Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir banduku. Banduku bapenzi, bonsoir. Bonsoir, bonsoir les amis, bonsoir. J'espère que vous allez bien. Mathieu petit traité. Na mama dit mama. Hey. Bonsoir, Fed Clous, Kuls, Elisa Tondi. Bonsoir. Banani Lisusu, Mama Jeanne Akonga. Ibwe. Ibwe, Mama Jeanne. JM Bango, Bangura. Bonsoir. Partagez, aimez. Hey, petite sœur, Magnonga, de Magnon, Papa Miguel Fernando. Vini. Mariette. Partagez. Na changé na koma nani. Boye bisangai. Na koma Olive Lembe, na koma Denise Nyankiro. Na changé na koma nani. Karine Katumbi. Non, fonga na zalaka ngai. Yoka bango. Na ko changer te na zaka lolenge boye. Ka boye. Bon, bonsoir. Bonsoir maman Ondi, bonsoir. Zola Balek, Étienne Saloumou, Richard Bakola. J'aime pas de fois citer le nom des gens, peut-être bozan abino ba bénéficiaire, trouver côté ça nous rendre boyebité, peut-être beaucoup peser ma kamouté. Peut-être beaucoup peser ma kamouté, mais bon, tout temps abino ka par respect parce que Congolais lula mabanga. Balobili biso jour wana biba congolais phototika bango basala kama banga to po ba musicien bazora quelque chose na bita buzoba musicien zora quelque chose na art na yazo convaincre ba griot pe bazalaka do ebisa biso bazaka ba musicien te baza ba griot comme ça to comprendre mais soki kaka boye bonsoir Edith Rosalie totanga bino ka ba kombo boye po kongola lula mabanga entre ta bocha ba cœur bo partager bo chape ba étoile congolais congolais ko cha ba étoile te yoka ba tu balobi na ngai ki mandicité oyo yo yoka mayele na ngai ya pamba Facebook mutu asali makambo ngate mutu na inventa makambo congolais bo fungwama congolais soutenez dur kabwit mana mwana makwam Papa Freddy, l'orphelin des pères et des mères. Papa Freddy, père des enfants, Mobali Abatou, et tout ça là, tu vois qui m'a banga et belé, papa Doudoun Tonto. N'est-ce pas? Nani Soussou. Afi de Véronique, Jojo Mat, Batunanga Kala, Bazakaka Awa. Nazalaka ngai Paul Mireille Mbo nani susu de Magnon na sina tangi papa Richard na sina papa Etienne na sina tangi bino yoso na sina tangi mabanga bo partager to comme ebele to lo banano makambo eza bandeko nanga cher congolais boyebi ke toza vraiment mal formé papa Freddy ngyo mata kasi ko na lobi nanu te zela la matisa yo totala esimba ko turo yo po ezami kaka total kaka nanu to bandite me mata kaka bonsoir mate le rosa la chance wana kai vraiment azo sala na ye. Bonjour les amis. Boni papa loba makasi parce que ngaso muto amatina oka bien te batumsu ba oyoka yo menga nazo yoka ok, non, je voulais saluer les amis avec tout le monde donc na topic à lelo malgré na en retard na lingana sala kama intervention nanga mukie mes encouragements donc le plus chaleureux na musala ozo sala to lingi ko yebisa bandeko ke ba tu lokola ba mama Gisèle Oyo bazali ba mama qui mpianvita nouveau-né donc makambo balobaka eza makambo eza inspiré bato aboye bazonga ka génération à une autre alors ceux qui botali ba courage
bah, tout droit au bia lobaka, eza molimo ekitelaka ye. Alors, ce qu'on moni ndeko abengani yo, alors naebisaka bandeko ebele, c'est juste ton esprit négatif, on n'a pas besoin de ça. Alors, ce qu'on y a na vie na normal, jamais là, jamais engueuler les gens, ou bien les faire sortir comme ça, il est gentil. Bomonaka lobaka na bino ke asobi ba champagne, ba vin, azata na ba payati. Donc, c'est une maman très généreuse. Alors, ceux qui bozo ya na live na ye, eza lokola molimo na yo etindi yo oya na classe. Alors, quand tu viens aller en classe, Oh, il faut écouter maîtresse ou lundi maître na yo. Alors, ceux qui maîtresse ou bien maître na yo a pesio punition, elinge lobate ke a lingaka yo te, elinge lobate ke a dévaloriser yo. C'est juste que molimo na yo eko dérouter baninga. Alors, mes amis, je demande pardon à tout le monde qui prend ça autrement. Biso batutozalaka na moi eloko moko babengango eloko nzambe, on comprend les actions comme ça. Ce n'est pas elle. Alors, quand elle vient en live, elle est inspirée de quelque chose. Alors, on a une vidéo ebele to déroutaka ye. À chaque fois que au mutu alobi eloko moko négatif, alinga corriger mutu wana, omoni pe molimo wana ememi biso na makambo mosusu. Alors, on n'a pas besoin des énergies négatives. Bandeko na ngai, bao bakosala ye remarque aza mutu, remarque ezalaka bien te en plein live. Benga ye en coulisses, komela ye en inbox, aza mutu, akoyoka yo, tamususu boko solola, et ça sera du bien. Alors, quand vous voulez le faire en public, aux yeux de tout le monde, alors ça désencourage et ça désémotive. Milimo ekite la kae. Alors, merci beaucoup, les amis. On est ensemble, donc, Biso Tolandara Maman Gisèle aux États-Unis, de commissaire Yabiso. Alors, c'est comme ça, on fait une famille, des gens qui veulent avancer et évoluer. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Freddy. Ça me va droit au cœur. Merci d'avoir plaidé pour moi. Bimi Penda, avocat. Merci beaucoup. Merci, maman. Honoré ya awate, Papa Freddy. Chaba étoile. Pour balobi, oh, ba étoile. Si quoi, Papa Freddy, ba Congolais, balobi, oh, gala komi mandia. Na komi mandia po, Facebook a tcheli bango message wana, Facebook a tcheli ba étoile, balobi, étoile a mweza nini. Okom kosenga sous mbongo. Bato balubelaka mboka ezalaka kaka gratuité de l'enseignement et simba. Te gratuité et simba kate, gratuité eza escroquerie. C'est une façon de dérouter les autres. La contribution dans ce que nous faisons, c'est ce qui fait notre élévation. Alors, ba étoile wana, ezali symbole, ya bato ba encourager message, ezali une façon de faire que ndenge olati kitoko, bilamba wana faut ezonga na lavage, ezaki na garde-robe, biso nde mutoye komemango ekomi salité. Alors, ceux qui te pèsent moi étoile wana, ekosombe ilamba wana te, mais quand même ekoko pesa moi quelque chose que ezonga sur na lavage pose elle a toujours belle. Tala bilamba tondi a okende na pressing. Vraiment. Allez tondi ba manteau. Tondi. Alors, bon, merci beaucoup Papa Freddy, c'est bien gentil, c'est bien gentil, je suis contente de participer. Tu as parlé pour moi. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Maman. Non, je peux me... Donc, les amis, tozolo banabino kaka boye, parce que ba Congolais bazana muyimi moko o kabango ba yebi ko soutenir ba ya bango te boyo kana makambo eza a chers Congolais. Vous savez, quand les gens viennent sur Internet ici, ils viennent parler parce qu'elle a remarqué ma Congolais belé balobaka. Moi si alobaka boyete, moi si alobaka minki, moi si alobaka boyete ngala lingi bo mebelanga ba photo, na ba vidéo, na ba audio, ya ba koko na biso ya 5 générations passées, tout mon comportement na bango bazalaka ndenge nini, bazalaka koloba ndenge nini, bazalaka kolata ndenge nini comme ça biso to ko imita ngo. Po yeko koma awa na internet mutu nyonso ye, yo zaka na moi sino na ndako. Il faut de moi sinon yo dressa kuna nandaku abanda kopesa yo soumission na gloire et honneur. Tu peux pas venir sur les réseaux sociaux demander aux femmes d'autrui ou que tu ne connais ni d'Adam ni d'Ève qui te soient soumises. Ça n'a pas de sens. Hein? Ça n'a pas de sens. Gana lingi peda bato balingi soumission
Boke ne rememelanga ba vidéo ya bakoko na biso ya 5 générations passées, même 5 générations na tie musika ta 3 générations passées. Bon mais na biso ba photo na bango, amenez-nous, amenez-moi leur audio et leur façon de vivre, même une petite vidéo, leur façon de vivre. Comme ça, je vais peut-être copier sur ces femmes-là, comment elles se comportaient, comment elles parlaient, comment elles étaient soumises. Parce que ozo mona penza na TikTok mobali moko boyebi ete azo yebisa yo mwasi alobaka boyete kabi basi yango batiaka bango bakoto na mutu na minu na munoko bamelisi basi yango bazaka na minu te bazaka na lolemo te basi yango bazaloba nde nini bopesa biso manuel ya koma eske mwasi fo azala nga nasambelaka no na église na yo te nga nakendaka no na bukoko na yo te nga nazaleki na yo te naza ndeko na yo te toyebali kaka toza bakongole toyebali kaka na Facebook olingi nga nazala soumise nakoma soumise epa na yo mais ça va pas ça va pas. Et là, on dit de ça, la penza congolais, on dit va se soumettre. On m'italie à tate. Pour moi, ça se soumettre pas na yo. Il faut quand même moi, mon bali moko réglo. Hein? Ozo ya ko finga ozo finga titi olingi na soumettre yo na ebi yo finga kabasi nga ko finga na finga ka awa po bo fingi ngai ngape na zongisi. Eza loi wana nga eza la loi ya joute. Nga eza la loi ya joute. Donc yo siko yebisa nga kaka yo nakobanda ko se soumettre pas na yo pourquoi ozo senga ngai ngana za la soumise na loba ndenge nini yebisa ngai pesa ngai moi manuel moko boye natanga na yeba koleko ko tunembe bo na yeba koma ko loba o pesa nga pe vocabulaire o yebisa nga makamyo so ngana ko sala comme ça na za la soumission na yo. Ah oui, c'est de ça qu'il s'agit. Parce que moko ba congolais bazo bunga ba lingi soumission mais bango moko ba ezata na bolingo te. Balungu soumission ba bongo moko bazata na respecter ya basi yango bot bala ka basi ona bo futi ba dot amwe sila ate eza éternel hein mibali na biso ba congolais po bo changer comportement mibali ebele ba edi encourager basi na bango te ba mibali ebele n'est-ce pas ba mibali ebele ba edi ko matisa basi na bango te kaka ko écraser yango ba couple yango evanda te yango boza prospérité parce que zo écraser moi si na yo tika ko écraser ye tika ye a se clore tika ye a loba yo pe loba boko arranger oui basi wala ebele bazala hypocrite bakomi na ba problème ya ba cardiaque bakomi na ba problème ya ba tension parce que makamyo se so suka na mutema po azobanga yo koloba moi si azala ka boete moi si azala ka na soumission Chantal bon arrivé hein nini yango la kabino ko lunga soumission partout bozo kende kaka ba soumettre bino ozo finga nga buto yebi ata makolo na ngate otikala ko mona ngai te n'est-ce pas otikala ko yeba ngate papa Jean-Marie mais sikoyo osenga nga na za la soumise moi si alobaka boete il faut popesa biso ba manuel comme ça biso to ko kende ko s'inspirer na ba manuel on a to yeba ko loba to yeba ko loba ozo finga bato yo lingi ba se soumettre pa na yo okenge edaka moi si na yo te na ndako yo lingi moi si ona se soumettre pa na yo mais ça la semblant na mutema sambela kuto kufa noki otike tranquille po depuis aya libala ozoka osenga ka soumission bolingo malonga te arrangement ya malonga te ba papa babeba ko kima awa papa Séraphin n'est-ce pas papa Séraphin Swan boko kima awa po eza ba comportement na bino na basi na bino oya ba soumission wana oyo ba koma penza ba légumes elles ont des cerveaux qui ne fonctionnent pas. Oui, elles ont des cerveaux qui ne fonctionnent pas. Et elles veulent que les autres femmes puissent être soumises à leur mari. N'est-ce pas? Il y a des femmes qui ne respirent pas quand leur mari est là. Olingo seko ko sekate mobile nanga ko sepelata ko kanisa bozo sekaye. Ngala yebi basi ya boy. Oui. Oko lobelo ko boyete. Oko yate mobile nanga za kuna. Bo mona bango ba couple ango. Ba couple ba mususu baza kuna, ba couple ba pasteur nde azo kamba bango. Papa mibimba bakoma ba déserteur ba pasteur mutu ba yebisa cha côté boye sala boye kende boye ba papa ya lolenge boye to yebisa bango ezala basi ebele baza ala ba mabala moko très foireux ba vandi kaka tika ka ba vanda po baza peut-être na place ko kende te baza komona tala pasi na likambo ya soumission mais non. Comment déjà toi un être humain tu voudrais que quelqu'un te soit soumise? Vous connaissez c'est quoi les soumises? Oh bah moi besoin utiliser dans la Bible même si ta femme soit soumise on va dire qu'on utilise hein ba soumission pas que de cocktail et pas ba mazo kuna nde boye ba soumis ba za banani na ba soumission wana bolukaka wana yango basi yango ba koma ba bilingwele wele po ba za kaka ba soumise moi si alobaka ça la kapé plan
Oh, moi, c'est ton kanda mboka te. Moi, c'est azobota. Aboti po ba génération perpétuelle. Moi, c'est ton kanda mboka te. Bolinga ton kanda ni building. Papa, on a la zone sous attente. Okoya sous soawate. Allez, tu vas dégager. Hein? Moi, si basi légumes. Avant de nanda ko tika ka avanda po za na place au kendete. O mona ba mona ni basi o bazaka ba malheureuse. O mona ya butangenga kate. Azaka mutema mabe. O mona maboko neza kitoko te. Azaka na tante po na stress ya niveau. Maman mukolo se ko kisi ba 40 azaka na ba buto ya puberté. Pona ni stress, soumission eleki kuna. Soumission na soumission. Azaka kuto eloko koloba te même ka bazo saka na ba jeune na bangwa ba mikolo. Mobali nda desidaka nyonso yeso kasengi mobali sana ta kote boy oye beli yango wapi nanyala kisi yo ezaka kaka muninga na yo wana zako ya awa mutu wana kisi yo boye et tout ça moi ça akangami moi ça c'est kakate stress na stress suki nyonso esila la taka pereke po suki nyonso esila na mutu na stress. Bebo yebi mon modèle basi oyo bazo ba olata ba perike oyo botoso ebisa bako ba longola perike bazo longola te ba stress ya bandako ya ba soumission po stress ebo ekata suki. Mama Sandra Mama Sandra stress ekata basi suki o mona suki nyonso esidi na mutu akomi ka kolata ba perike kuba za kutu na tante tozo ebisa bako ba longola batika kabelo bazo tika kabelo te po bazala suki te stress eboma bango stress esi ebomi bango suki nyonso esili na mutu mpulikolo ya soumission bokende kotala babiloko po biloko linga kofungwama te makambo nyonso ezalaka kaka nini makambo nyonso anti Sandra makambo nyonso ezalaka kaka mystique bokende kodécouvrir makambo ebele bokomona soumission eza nini babeti yo fimbo kangi munoko oza soumi baonyata yo basoumission bomonaka 50 degrés nuance bokende omona soumission eza kuna peut-être. Allez voir c'est quoi les soumises et les soumis. Bon, mon année, moi, si nabino azali, au sali et pas si à kangi mutema, ils ont salé pas il faut pas aller là. Il faut pas aller au bas. Oui. Debino ko bolingi. Mobile ako linga moi si a soumisité. Mobile il faut linga moi so azalaka air boko rebelle. Alobi penja alobi na ye. Makambo ebongi atomboki pe atomboki mobile pe atosi. Oh, wana ba mabala ndenge nini kaka yo ozalaka mkonzi. Moko vandi peke olobi ke chef moi si pe azalaka premier ministre yo za chef kutoza na yo sans fonction oza kaka motozo observer mutu ni ya boko leke bana ka soumise wana yango bana no bazo bonga te yango zo bangisa bango papa ko silika bosala boyete bokende boyete papa o ye moko azalaka na eloko te bana bazo respecter po bayebi ke oyo chi jingi avandeli biso na ndako awo bana bayoka kayete oui bana bayoka kayete balobi oyo kaka papa akoloba papa alingaka boyete okosola na basi mususu du début à la fin za kaka papa alingaka boyete kakutu mobile nanga makabone koleka te ozo ebise tala modèle olati biete yoko lata boyete lataka mwa ndenge mususu mobile nanga kosepela te nzoto no moko oyebi ata ko négocier te mère soumise botala ka reine d'Angleterre est-ce que reine d'Angleterre modèle za ko zana Philippe na yo wana Philippe est-ce que vraiment azaki soumise ezaki négociation ba négocier qui ba pesa ba pesa epe ba kombo poka les aki ba wiso kaka wiso ya pamba mun batana lobi tete nga pe bo pesa nga kombo abandi ko négocier malembe ti ba pesa e kombo yo makambo nyonso yo oyebi ko négocier te moi c'est ndenge nini moi c'est ba ko négocier moi c'est ba ko convaincre moi c'est ba ko négocier moi c'est ba ko so za la ba mabala bongo banda ko talela ngo yo pe papa so za muto lingi soumission ba banda ko se soumettre pas na yo wa normalité oza pervers papa ba papa aussi tout ba papa ba sambela ka mu Yesu oyo ya lokuta wana pasteur azokosa bino po amonela bino yango wana oyo komi kaka femme soit soumise mais papa est-ce que yo pesinga bolingo est-ce que yo memakelo nyonso na ndako est-ce que oza réglo yoka oyo azokoma papa yo kokende parce que pardon Bible wana ba africain mutu bakoma ngo mpangi ya munu est-ce que Bible wana ba africain mutu bakoma soumission wana yo mona ka manuscrit nini bakoko no bakoma ke oui basi na bango bazaka basumi yebisa ngai Bible bakoko na yo ya mindele nde bakoma ka
C'est comme Mindele Bakomele Bino Likambu. Yo ozu yango que oui, moi si la femme africaine. Comme si dans la Bible on a écrit la femme africaine doit être soumise. Qui t'a dit ça? C'est de la bêtise, des conneries qu'on vous a raconté comme des bleus et puis vous n'avez même pas compris le contexte dans lequel on a parlé ces imbécilités. La plupart des gens qui venaient ici, oh les femmes africaines doivent être soumises. Qui vous a dit que les femmes africaines c'était des soumises? Qui vous a dit ça? Comment il y a eu des guerrières? Est-ce que vous aussi, pour guerrière, il y a soumise? Comment il y a eu des reines? Vous aussi, pour moi, il y a soumise. Bon, tiens, Toba ebi histoire na bangote, papa Mikola bazokola bazebi histoire na bangote. Azoba la femme africaine doit être soumise. Dis-moi dans le passage où tangi la kabatu na Bible, wana balobi femme soit soumise, ba comment kuna na femme africaine soit soumise. Bible wana koko na mutu akoma ngo. Ou kokolo na yo soki génération combien ba komela ka Bible wana po ba ebi soki moi si na yo la soumise. La femme africaine doit être soumise. Tala papa ngo mutu azolo bambanga na eza soki ndenge ni na lobi la femme doit être soumise. La femme ne doit pas être soumise. La femme ne doit pas être soumise. Personne ne doit être soumise. Personne. On doit travailler en collaboration. On doit travailler en collaboration. Entre mari et femme, on travaille en collaboration. Il n'y a pas de soumis et de vaincus, je ne sais pas qui. C'est pour ça que vous ne prospérez pas. Vous prospérez, vous émergez, moi, c'est ça la soumise. Soumission, moi, les Congolais, ça rappelle bête. Seulement ça. Ça, là, c'est ça même soumission. Batiele mai na maboko, ya mesa. Ce qui a lingi alia, batie soumission, n'est-ce pas? Batie ba ya maboko, ale soka ye soki ba mususu balongola bango ba sapato. Tala ba biloko moindre. Africain, faut que ba la bilo peza africain. Africain, tala soumission, au lieu au télémi. Des soumissions, moi c'est ya ko débarrasser. Tala ba soumission ngo, elles ont pesé te ba de la rabote la rabaké. Le va dire peut-être la vente de mais c'est pas croyable. Tala ba soumission bi ba ya ba africain. Ba memele cantine ya mai na kikuku. Ba memele cantine ya mai des soumis. Ba d'accord. Ba ta ba soumission ba bibela ba congolais. Ba moi c'est memele cantine na kati ya kikuku. Voilà moi c'est ça. Tiens, mon Dieu, quelle histoire. Yélé. Il y aura soumission. Ce qui y a allié, moi, c'est qu'on débarrasse. C'est bête, hein? C'est trop terre à terre, les amis. Hein? Est-ce que est-ce que vous avez une soumission à l'olengebo? C'est trop minime, c'est infime. Hein? Bamemeli au cantine. Yo papa mubimba bamemeli au cantine na kikoso. Des soumissions. Moi, c'était bamemeli au cantine à mai. Après ça, l'inini ya lambeli yo. Atie biloko na mesi facha maya maboko yo yesu ko ni maboko wala soumission wala buzoba après siko soko sisi kolia yo ko débarrasser te au telemi ko vandi na kiti ya ye ko débarrasser tala ba soumission ngo bozo mes frères hey, ça pèse pas oh soki yozo gangela ye il faut kanga munoko. Yo zongangela ya vandi kaneti mwana na kitisi edongi na se ogangi na mutema zo finga bi idio zoba kizengi ta modela zoloba biloko ezanga tina kana yo zo ngana vandi nye na mutema na zoloba makamla na zo kalisa kutu na cheo na kurusu ya Yesu Kristo n'est-ce pas na cheo na kurusu bata kizengi ta zolo elongi mabeyo kasinga kutu na makoka ko bala mutu alolenge boye ezaka kakati kaka na ya na linga kutu yote nyama na yo na fingi yo na mutema yo zolo balango zo gangela nganga sikola sali soumise yo ka ese za soumission za hypocrisie. Femme soyez soumise comme la mobali cantine na kikoko na kikusu kamera ye okay olambeli ye biloko uchele mai na maboko yo débarrasser wala soumission ya vie ayi biso saka bengelo bi abe na wala na zako ya wala mtema tongo kuna nazo ya na kolingana ye katika la lingi kama kelele te tiens mbana ngwaza ata mayele te na mtema nazo ndo malanga nyonso ngala lingi na lobi na nyonso yo zolo babozolo bakutu biete ka kutu na mtema sina bomba yo kala ba soumission ezanga tina bo cha basi na bino à la hauteur boza na collaboration makambo ko bonga yo sikozo kanisa za petit chef o kaka po balengo na ko kaka cantine ya mai balengo yo cantine ya mai oke nango
hein ok nango wana soumission et pourtant ba mindele wana ba tumususu soumission eza moi ça azotala ba compte azo investir. J'ai une copine là, c'est une madame flamande, son mari c'est un grand neurologue. C'est vrai qu'il m'a makambu ya lobaka lobaka yepeda alonga kuna to sekaka. Abadika, oh, je suis fatiguée. Dans notre propriété là-bas, c'est trop peu. Je devais aller là-bas pour regarder la piscine. Mais le monsieur, il m'a causé la part. Oh, tu vois notre propriété à truc là-bas, à Knock, où il y a eu des travaux, mais ce monsieur n'a pas bien fait les travaux. Donc, il y a des gérer patrimoine immobilier. A gérer un peu kitoko. So ba pesi mobile na okukana ete. Ye kutu alobi na ye ndaku moko na somba kuna yebi kutu te nazo yebisa ye ayebi kutu te. Moi ça zo ya signé kaka. Akenda kuna te acha makolone kuna te. Bota la baninga biloko bosa koshaka nango. C'est des choses bêtes ya komemela yo mai na kikosu ya ko débarrasser leyo. Mobile za na musala na ye na bureau na ye na salle d'op akata batu mitu kuna abongisa bango ba nerf bato ba AVC batu ya ba tumeur banini. Moi si ndesi ko mbongo ezokota ya zoko investir. Aza ko investir ya kosakana te alobi la dernière maison que j'ai achetée il n'a jamais été là-bas, il a juste signé donné l'accord pour que la banque puisse débloquer de l'argent. Yo siko moi si na o tia e bololé avandeli yo wana kaka. Tina mbetu papa o respecter moi si en haute. Tina mbetu ko respecter yete otuna ka ekutu te ça te va. Tu sens quoi? Kaka soumission tina mbetu. Yango basi na bino ebele bandeko ga ebi ba femme ebele ba femme mariée ebele na Congo kuna na Lubumbashi. Ba trompaka mibali na bango. Ba trompaka mibali na bango ko sakana te. Azo bimaka kizengisia na ndako ezo finga ezo tala lobi zera soko zo bimaka ka boya ko. Na okende kana boye na sima na beti makamnanga na zongi tranquille. Na ebi basi ebele bazalaka na bango ba trompeuse ba trompaka mibali na bango likolo ya méchanceté na bino ya ba soumission ezanga tina. Mibali ele ba trompaka bino boye baka yango bofungola matoyi ngana yebi basi marié o ba trompaka mibali na bango na ndenge pe ya coulisse kitoko bien l'équipe pepe le mobali pe 50 pe compte te o mona mutu azana esengo kanisi asepeli po amoni asepeli po otiko zo magoda na écoute mususu parce que yo za méchant parce que yo kela kaete parce qu'on respecte kaete même dans le lit conjugal aux respecter été. Qu'est-ce que tu crois? Qu'est-ce que vous croyez? Hey, moi, je vous dis la vérité. Papa Frédéric, tu connais Sabino. Toutes les femmes sont devenues des hypocrites parce qu'elles savent comment elles se font. Alors, il y a soso eza combien? Il y a soso eza $20. Donc, il y a $15. $5 à la zui, on a encore un dengue à canai. Hein? $5. Azui yango penza nango akana moko akamati basoso bisoso ko bebi kolo kutu ezomona te basoso bakina côté ya marché wana sur côté ya commerce wana basoso ekomi 40 €. Yo ka soki $40 yo pesi azui alokoti ba 20 nyonso ake asombi ne biloko na ye ake osala makambo na ye biloko kasi boza mayele ba papa boza la gentil na moi so oza gentil na moi si osala bêtise te so oza bien na moi so tia ye penza ki aza mutu même sur le même pied d'égalité. Tu la concertes, tu la concertes, tu la considères, elle sera une personne bien. Au moins, dans tout le monde, ça tombe au salimbo. Là, la yebi bandeko. La yebi batu ba yiba bambongo mais pas ba mibali na bango. Ba yibi penza tala mbongo ba yibi. Mobile aye na bambongo za ba business na yake na kokongola ba carton ya bambongo. Aye na ngo na ndako. RS ya langwe masangasi a leki ba pesi ekuto yoka ezo la bela. Bili kukalangia tu sosomani na sale ba makonki. On a kalengela ki yo mwa ba mbinzo yoka mobali le kaka bien na masanga kamati tia na fo na nini na kati ache somnifère na kati kama yo sakana ba papa bo se pela nga na zolo ba na bino vérité papa na mukamba rene moi si acheli penza mobali somnifère na kati ya masanga wana poif kao technique ake penza asaloli mbongo cha parce que yo ozo edenga te oyebi ke mama na ngaza la kaka lolenge wana yo ozwi kaka ozo molela nga na soumission na yo na lambi na lembi na de na ye mundene na lembi yo comme ka libanda zela oyoka ba melisa mobali wana somnifère ba azwi penza mbongo ala mukisi kwa comme kosala ba compte mbongo ekite tuna ngai est-ce que yo si otelesanga na makambo na yo oyaka na ba mbongo oyebisa nga ke zaka mbongo to ezaka eloko nini
kotisaka mbongo neti kaka oye kokotisa yango neti ozotala te azwa mpenza ko tala mbongo ebele alobi nazwi ko napesi mama na biso azomona pasi mboka esaka te bozaka mayele basi bazalaka très souple soko oza mobali mabe yebake basalako en envers soko oza mobali oyo respectaka mwasi na yo te oyeba koyoka ozalaka lekutu te yebake ye pasalako biloko natala motema ate kosukaka na motema ye moko kaka aza console. Ça va pas vous plaire, je vous dis la vérité. Au lieu de venir saisir les opportunités. Venez saisir les opportunités, je vous parle. Venez saisir des opportunités. Hein? Venez saisir des opportunités, arrêtez de fuir. Ne fuyez pas, venez, vous allez changer votre comportement. Hein? Ah, tant que dans la Bible, oui, ngala yabi muninga na ngamoko. Mobali na ya pesa ke kashite po mobali aza mutema mabe. Ah, pesa ye kaka ba droit ko kende ko za biloko na ba magasin. Era ko kende kuna. Olaza biloko za nango besoin. Azui tala na ba sardine. Na ba biloko za nango besoin te. Azui mususu ba ndina ko teka. Parce que yo pesa ke mbongo te. Alia kaka vanda kana ndako kengela ka bana. Est-ce quoi que vous signez ba carnet pour ça chèque en blanc genre entreprise mu te futaka. A côté na supermarché. Tala ye modèle ko za biloko. Azui akomi ko ba mbi ku bebe na mabandi hygiénique kulipatia franga. Ah? Ayebisi baninga bina soki babandi hygiénique ya bien na Congo ba always oyo babandi hygiénique ezana cher pour na Congo les na basi msusu bazo kokata ko se garnir te. Bana babandi hygiénique te. Ou eza sur le marché eza mauvaise qualité. Oh ya bonne qualité ça coûte très cher. Moi si penza ake na supermarché azui 5 cartons. Ya bandi hygiénique abandi otekela ba master. Ba papa na ofungola binoti. Bon Congolais neta zalade muto akangama au comprendre masolo nazo yebisa eta okanisanga nazo lobila basi. Totika lisolo on développer jour mususu. Pour la moni bozo kende. Na ofungola bino. Bon sakana basi basakana na mwasi te so zo sakana na mwasi ko laki so biloko ya nini ti. O laki so biloko okamwa. O mona ba mine d'étoile na kisasa baloba mine d'étoile. Mais là est-ce que ça you mozo kanzo yozo kanga ozo nyonga yazo nyonga yo plus que tout. Il faut que tu le saches. Il faut que tu le saches, les femmes ne sont pas bêtes. Tu peux fermer tout ce que tu peux fermer. Ah oui, maman Mimi Sungu, papa papa Jean-Jacques Moussans. Moi ça a eu maté. Biso to mona bino mozo so nambalo lobi est-ce que mobile muto yo sa malamu? Mettez sa soumission avant de nier. Mettez sa soumission avant de nier bikara tala oyo. Place azo kende wana akokoya na might. Omona ya mopati ki obiebe bakaka. Bebo yebi bisote parce que bolinga koyoka bisote. Parce que ata on azoloba ebele bakeya azoloba nini parce que Kongola eba ko capter. Tozo yebisa o changer de bizaleli na yo. Muto vandine na ndako azobate. Aozela yo kwa moko boye. Yango mona kabasi mususu aboyi yo ka boye. Place yo komiko bela prostate komi janti. Chanche. Leo mona kabasi mususu akena ye. Atali bato wa mwasi mabe atiki mobali na koka mwa neti mwasi ya Koffi Olomide abeti ya moti ya Koffi ebaki Koffi okende boloko na babetisa sala sengi neti divorce abi avanda sui azotala kadi mobali yango boye zaka mwana nanga kola mwana nanga okoma mwa indépendante na pousser kaka za mwa carrière distance na komozo mwa mike bomona neti ali asali ye asengi divorce Koffi azoko kokoloba na bato teke nga na sala divorce depuis 3 ans ako kokoloba te il fallait ka maniki abima po maniki aloba n'est-ce pas botiela nga ba étoile na ba kena basi yango ba soumise bazo bateke nazo fwa mbala bango ba changer mitema batika mutema mabe baloba ko mutema ya pharaon place pharaon zalaka mutema mabe to yebi yango te bato bayaka pesi bango musala bato ayaka bavandisaka bango soko ba pharaon ya boyi bakende bokende pa na bino mutema mabe balobaka ya pharaon agangelaka papa Abraham wana lobi na ye pourquoi lobi na ye kazaleki na yo pourquoi yebisaki nga te kaza mwasi siko nga na koma ko luka penza place pharaon zalaka mutema mabe na bona ka ngote na bona ka place ya ngote oye na mboka bato neti ba Congolais pardon bon tokende oye ka ezalaki kaka ezalaki kaka conseil tompesa bino conseil bo changer mwasi nyonso kokuta na nzela aza mwasi na yo te soko mesala mwasi na apesa solution suka na ndako na yo nga na kosusumetre pa na yo te mpona aza mwasi na yo te oyebi nga te
po bato mosusu akomi koya mpenza ya mama memi songo oh yo mwasi alobaka boye te nga nakoloba kaka boye nakoloba kaka boye nga naza mwasi na yo te soko mesana kosoumettre mwasi na yo kuna azala soumise na yo nga naza mwasi na yo te c'est de ça qu'il s'agit. Donc bokete kosala basoumission entre bino na bino kuna moko esclave mosusu roi na ye il faut azala soumise botalaka image yango nga nalingi bopesa nga photo ya bakoko na bino ya 3 générations passées 5 eza musika bolakisa nga baaudio na bango oyo bazalaka soumise bopesa biso manuel oyo bakoma mpenza ke wi ya solo bazalaka soumise bolakisa nga mpenza ke wi na modele bazalaki kolata boya kolakisa ngai makambo ya kolata oyo bandeko na ngai makambo ya kolata makambo ya kolata oyo mama ni mama omoni bamama ni mama oyo na badenise diankelo bango nyonso baza kaka bato mama ni mama kia kolatela biso nayebisaka bino na bidenise nani Olivier balataka neti petite fille ya maternelle barobe na ye abimelaka biso yango awa eza neti kaka barobe oyo bamama na biso baza kopesa biso kuna na nani na maternelle ozo comprendre style ya mutu te depuis avanda 18 ans soki combien yeba akendaka mutu ya ba 18 ans tokopesa ata 16 ans 2 ans ya présomption d'innocence po tomonaka ye te depuis Kabila azalaki na pouvoir mama wana ayokoli eloko te vous savez pourquoi est-ce que ayokoli eloko te po na style vestimentaire aza tembe les amis. Il faut savoir respecter. Bon, tu as la bancaire, sinon on a kenanga. Et puis bon matin. Tu as la bancaire, tu peux sabino batoli awa. Tu peux sabino toli. Oyebi les amis, il faut toujours écouter. Quand tu atteins des sommets, même quand tu n'as pas atteint, il faut aller s'inspirer. Il faut se connaître. Omoni ba deba oyo ba mama ni mama oyo soti mama di mama ebiso to benga ke mama di mama oyo na ebisaka bino jour mususu na bi alata ka neti mwana maternelle baluku na ye mama wana alata so mabilamba ya ba Turquie. Deux fois je me pose la question azwaka ba biloko wana tout ce qu'elle porte ce n'est pas tendance, ce n'est pas ya morphologie na ye mama moko ba ko bimela biso alata biso ba pantalon ya ba jeans kangama nzoto mama yo si okomaki première dame eza des choses qu'on ne fait pas. Et puis, au Bitali Nanou, nous autres d'ailleurs, moi qui m'a premier dame et Zandegeni. Et puis, des trucs qui sont chics. Bon, Macron, Brigitte Macron, l'attaque. Ah, Brigitte Macron, ça n'a pas de Brigitte Macron, ça n'a pas de et puis, Brigitte Macron, elle toujours chic. Et elle fait la publicité des marques françaises. Elle fait la publicité, elle est en train de promouvoir Papa Pichou, l'activiste. Bonne arrivée, papa. Dans le lobby. Brigitte Macron, elle a l'attaque. Elle a promouvoir la marque française, le savoir-faire français. Hein? Et puis, elle a biloko prêté. Ba prêté, il y a besoin de ça. Il y a été Moussoupe, il y a un bon à Sombaka. Mingi, elle a l'attaque et pas ya Louis Vuitton. Elle a l'attaque et pas Louis Vignon. Oh, Olivier Mbaka, ko bimela biso tozo comprendre te. Ah, bimisa latinette, veuve noire. Wanneer? Morgen. Op donderdag. Ja, donderdag. Ja. Elke donderdag. Ja. Kijk, nee, maar je hebt jour, hè. En nu is blijf alleen 10 minuten. Je gaat slapen. Ja, alsjeblieft. Bande. Siko Olivier Magoya ko bimela biso neti veuve noire. Ah, lati babilo komoko. Oye biso ko si okomi quand même boyibi bambongo, bozana ba komi na ba projet donc bozo pardon. Le sommet donc on commence à sommet des sommets. Ozo ebaka ko lata te. Ozo ebaka ko yoka te. Olivier me bayaka ko présenter avec pa maman moko boye, cantine moko boye, asala kakuna. Hein? Asala kakuna na Nathan. Nathan eza ça, je peux dire, c'est un couturier ou c'est une entreprise belge d'habillement qui balade sa roi Mathilde, Sambongo, coup de pas Nathan, Maxime de trucs, balade sa bango kuna, les fortunes de Belgique s'habillent chez Nathan. Si moi, si on a que ça n'est pas Nathan, comme Olivier Mbekuna, une congolaise, vraiment une congolaise de classe, une congolaise vraiment de classe. Je m'abstiens de dire son nom. Akei kuna yazaï kosala kuna parce qu'elle va faire les essayages quand il y a des trucs c'est elle qui va faire les essayages là ba Fabiola ayebi ba Mathilde ayebi ba oyo nyoso ba Maxima la congolaise là qui va là-bas. Maman Mimi la congolaise qui va là-bas va être présenter Olivier Lembe. Ayebi si Olivier Lembe pesa nana no agenda na yo.
Ça, c'est une histoire vraie, c'est pas une histoire fausse. Pesanga agenda na yo, Bayeba, ça sera à quelle date, ça sera quand est-ce que, et tout, et patati, et patata, Olive les bazar na agenda. Donc, ces gens-là, ils peuvent des Disney qui royaient baraté. Bazar na agenda, c'est des gens qui se réveillent comme ça le matin, abadi qu'on n'est pas militaire, en gros, il y a bololé, babandi qu'on s'en a balosa, qu'on trozo na makambouana lelo. Azan agenda te. Yes, comme modèle à ça, la ba roi na ba reine, on va même niveau na bango to lo bakaka bongo. Azalaka na agenda, ayebi ke na printemps bakolata boye, na elanga bakolata boye, ba manteau boye kobima boye, ba tie déjà nyonso ba couleur, ba discuter, ba lobi soki ya linga couleur a boye te. Neti teinture na ye ezalaka trop pâle. Soki to lati si couleur ya pâle, e ko sala te ke kobima bien te. Omoni na été siko photo sala boye. Donc biloko nyonso wana ezalaka déjà préparé pour toute une année. Bango, oyebi koza na 5 ans na pouvoir. Koza na agenda te. Donc so la muki ok pas maman Bobby, ok pas maman Bobby. Parce que bino ozo diriger mboka dans le pif. Ozo diriger mboka juste net cuisine na yo, ata cuisine nga na yebi tala ne makutu mwana muki yebi que oui, chaque vendredi, chaque jeudi, ye aliaka hot dog. Chaque jeudi, ye aliaka hot dog. Chaque vendredi, ye kolia frites ya friture. N'est-ce pas? Tous les 4 jours, et ceux qui 5 jours et tikali, il faut aller bien, bah, fruits, bah, légumes, aller à légumes et belé parce que bah, il y a des légumes. Donc, pour égayer un peu la cuisine, le truc des enfants, on leur donne aussi le sale bouffe. Le mal bouffe, genre les frites là chaque vendredi, parce que moi, j'aime pas faire les frites ici chez moi. Moi, c'est que les frites, c'est dehors, hein, on ne les cuit pas ici. Hein. Hot dog, oui, parce qu'elle aime bien et tout ça. Hein. Et puis après, lundi, net, il a dundi, ba légumes, wa dundi. Il y a la penza, il y a genre, ouvre ta bouche. Même dans sa cuisine, les femmes congolaises, bino ba soumise. Même dans ta cuisine, tu dois avoir un programme de semaine. Oyebi ko kulamba pondu, oyebi ko kulamba biteku teku. Nazo ba bato ki sasa te bazala ba pasi na bango bato ya ndeko. Nazo ba ba vanda na poto. Pour oser la surmerger, pour oser avoir problème, il faut planifier tout. Planifier. Jour nino sala ka repassage, jour nino nika ka makolo na yo, jour nino yo nika ka salle de bain na yo. Et ça, mikolo nyonso tout est herbe tu nyonso bazo sukola boniki. Après, il faut que ça l'amour à fond. Chaque semaine, il faut que ça l'amour à fond. O essuyer bataba nini soki ba caro, o sukoli yango bien. Otie moi produit na kati kuna genre que oui ba égout est dégagé te au désinfecter kitoko bobandeli lisusu. Chaque dimanche na po kwanga na repassaka. To bandi déjà vendredi na bandi ko sala déjà vendredi na butu na bandi ko sala ba machine. Biloko pembe ya pembe biso tokenda ka bongo. Tozo expliquer bino na ndenge ya pete. Poso tokeka road bandi ko ba o akenda ke pa na temps. Ndesi ko basala ka boye ebele ba ko comprendre te po ebele ba comprendre ngate. Siko poto kende ka bongo. À partir de vendredi, na yebi que oui, bilamba a pembe et continue déjà la machine. Na tourné mouke, na tiki yango na no reposer. Na eko zwango sikoyo, na bandi déjà machine. Samedi, ya biloko a noir. Oh, ya ko mélanger. Ba textile mususu ko koti sango te, o réfléchir comment tu vas faire. Une personne doit avoir un plan. L'ordre, c'est quelque chose de très nécessaire. C'est pour ça que vous voyez ces gens là-bas, ils dirigent les pays kakaboti. C'est comme ça Mukalelo, Akei na ye na Belgique. Aye ko vanda na hotel o makelele leki na kisasa eba. Pui Akei na ye. Tu sais que dans la musique kakaboye, atali kakalobi oh, maka place il faut akenda raté. Atali kakalobi tete na kena ngabo tambola na mbujibai. Ye wana tu dis na tope parce que désordre na mutu. Désordre na mutu. Oh, jour, mususu kaba kola mukaka boye. Macron ya wana zoya. Babiloko na ba chef de l'État wana ezalaka biloko basi ba préparant depuis quand. C'est des histoires qui sont déjà 6 mois, une année en avance. Donc Macron wana la mutika boye po Macron ba tie musukusuku kuna na Burkina Faso, ba tie musukusuku kuna na Mali, Macron sikoyo wana kopi koya na Congo. Biso pe sikoyo Macron zoya. Babi bisasu mbongo à l'État ba pangusa. Pona minito ki sa saison ni salité depuis papa zongi. Qui sa saison ni tout salité par organisation bongo Macron azoya pour Macron mona bandeko. Vous savez vous faites seulement bien hein bato ba kwantombolo na bato na bino onyoso boza kuna na kati ya gouvernement na bino boya ko sala musala ya mboka musala ya mabumu bo sala boyebi ke boye pataka bato wana na eloko te.
boye pataka bango na eloko te neti nga mpe kongo wana ata nake bisika nini ata nake pa moto moko bo balobi ye nde chef ya banke ye nde kutu nde patron de patron nakokende na ndako wana nakokuta kaka eloko moko eza kotambola te nakokende na ndako wana nakokuta kaka eloko moko eza kotambola te ata soki aza moto ya mbongo ya ndenge nini bomoni okokuta bameuble moko bizarre naye komona mama oyo mwasi ya pembele soki lina pembele mama wana azaka adolescente mawe une petite gamine ya gamine penza soki abandi kotia bafoto otie bafoto ata 100 photos de même le même jour atia bafoto na ye baluki boye atia bafoto namoni mama wana ti bana na ye baza kaka lolenge boye bameuble moko bizarre pour des jeunes filles. Des histoires bizarres, je vous dis. On dirait que tout le monde va film Harry Potter. Décoration très bizarre, pas du tout actuelle. Des choses, vous voyez les gens qui pensent qu'ils sont devenus de rois, ils sont devenus, je ne sais pas, ceux qui n'ont parlé à Buckingham, ceux qui n'ont wapi, ceux qui n'ont côté Jinini, tala bakiti bandekonangata banda kwa ya oyo Meghan na Harry place makei, décorer modèle. Les amis, il faut être simple. Et il faut être à la page. Moi, il faut moi un magazine par-ci, par-là. Moi, observer, moi, auquel à moi TikTok. Moi, TikTok, moi, boye, ok, au koti, au talina, nous, bah, ça, la décoration, mais qu'on soit babiloko, oh, gérer. Parce qu'il y a des choses qui sont très moches, mais c'est actuel. Des histoires, des batouanas. Bon, bref, bon, comprendre, les gars, t'es à page, c'est de ça qu'il s'agit. Soyez un peu actuel, soyez un peu de la finesse. C'est quand Olive Lembe, oh, yo babengi sa moi si wana. Moi si on a tout mis agenda, à ça l'agenda. Alors, c'est pas grave. Osons prévoir que ça la ligne, à yébiter. Moi si on va au moins bon, ça va, c'est pas grave. Tant que des scoles, on a ba tendance, il y a ba couleur, mikolo, les aboyés, et tout ça, alors, mon morphologie na yo, il faut la taboyer, pour ça, la Olive Lembe boye. Oh, tenga la linga kaboye, talobi atana mabaya. Omoni mabaya, il faut que ça la boye. Omoni di pute, il faut que tu boye. Azo expliquer. Pour moi, si on a un vrai styliste, ça la rapide dans la grande maison, mon commandé. Imaginez-vous seulement Mathilde Abimsa, qu'on a 100 000 euros chaque année. Oh, l'État yebi. Oh, l'État yebi te to yebi te. Abimisaka 100 000 euros chaque année. Ba maxima wana babimisaka soki combien? Là, ba Charlène de Monaco babimisaka 700 000 par an pour la colate. Bref. Tokei na bino. Azan et l'autre. Moi, ça n'a été au moni kolata oyo aussi aux maman première dame ils en a babiloko mususu kolata te ils en babiloko moko il faut que ça la boye abandi ko yebisa ye Olive Lemba boya ya lingi a exigé maman wana tantine wana a exigé modèle ya lingi muto ya sala na ba roi na ba reine o ba yebi mode o bazaka na ba maison na bango okutani na muto abongo sikwaza congolaise o le promouvoir ye que oui oyo kaye. Tala Olive Lemba bimisi mujinji na ye awa. Olive Lemba yako bimisa biso mujinji. Bolo bolo za mwasi. We mwasi soka zo bimisa mujinji na ye foto lo ba bimisi mujinji. Bo wali foto Olive Lemba bimisi mujinji. Ake kola tela biso kola ya matière moko bizarre et que sibi atene mi pesko pebeni ya inosibi mama di mama. Mama ni ba mosala kama kabu moko ezala te côté vestimentaire. OK ko bimisa biso mujinji. On so lo pauvre, on so médiocrité. Quand on a été médiocre, il faut apprendre. Ce pays-là a été dirigé par des médiocres, des femmes médiocres, des hommes médiocres. Ils ne savent pas se respecter vestimentairement, ni mentalement, ni quoi que ce soit. Tiens. Alors, tu peux aller au Pembe. Est-ce que tu vas aller au Pembe bongo? Yo, Olive Lembe. Si vous avez dit que vous mujinji, tu vas comme sekayo. Et puis, vous allez respecter la femme. Il y a la maman bide belle, est-ce que bazaka musikate? Bazaka musikate, soka tournaki si maboye. Tout le monde a la cellulite. Et là-bas, pembe sokoza, o la tangote. O la tangote. Ça la pote la colate la là-bas pembe maman yo mamoyo. C'est des choses qui sont très basiques. Des histoires hyper basiques à connaître. Alati on a la tangote na iloko moko mukuse e ya mulai, alati le biso iloko moko mukuse a. Mujinji nyonso tomoni mujinji ya rais. Mujinji ya rais ya bibi di banda. Siko batu babandi ko seka yo. Batu babandi ko seka yo balubi mujinje zo mona na mama Olive mama ni mama. Mujinje. Tala mujinje zo ko bima mujinje moko boye Olive Lembe tete. Bino boko lobisa batu na makambo bazana posa ko lobate. Parce que boyo kakate. Parce que bolingi ko boza soit disant na niveau élevé.
Mais muto saka il faut élever ayoka ka ba styliste. Muto saka a consulter ba styliste parce que c'est pas l'argent qui vous manque. Tout ça mbongo à Congo. Eza moselu mbongo à Congo eza la bololo. Eza bololo makasi ya kwa komi monisa soni ya niveau oyo mujinji nyonso ebimi libanda. Mujinji ya mama Olive Kabila Lembe libanda. Dikolo ya nini? Na seki na ngaka na seki. Ebimi dikolo ya kozanga koyoka. Dikolo ya kozanga ko observer même. C'est pas parce que tu as l'argent tu connais tout. C'est pas parce que tu as l'argent tu connais tout. Il y a des stylistes qui vont te conseiller, ils vont te dire fais ci, fais ça, fais ça, fais ça. Hein? Oh, mususa ya obimela biso kuna bieta soke te koyembisa ba pape. Ma oyo soki Denise Nyankelo azalaka catholique te, ake kolate na biso mwinda ya ba mama, abibi mama catholique. Regardez, tout ça c'est parce qu'on n'a pas de la personnalité. Vous savez une personne doit avoir une personnalité vestimentaire. Ça montre le mindset ya mutu. Eza mutu musu neti ba Olive Lembe wana akolata lelo alati ba maputa akangi eloko na mutu akeboya zongi boye azongi boye ozo comprendre te mama oya zaka na Cameroun bato mobali na eza Alzheimer avancé. Moi c'est Paul Biya. Chantal Biya c'est une folle. Mais quand tu la regardes, elle est décente. À part ses cheveux qui débordent. Elle est restée, on dirait Zaka fanatique ya Tina Tan. Hein? On dirait Zaka fanatique ya Tina Tan. Mais quand tu la regardes, jamais elle fait des bêtises comme ça. Elle met les couleurs qui vont avec son teint et tout, machin, blabla. Elle est toujours décente. Jamais on comment on a pantalon. Jamais. Jamais on comment on a un tailleur na ye, on a un biloko na ye, il y a logique à bombi maboko. Jamais comment on est la bras cassé. Jamais. Jamais. Comment on est la bras cassé? Parce que ça n'a pas de dégâts, moussousou. Oyo bakoya kofinga yo moko mutologisi neti mama na bino wana mama Olive Lembe ayeka kana oyo balobi soki bijou ya raisi libanda et tracé penda et puis soki bozo sala ba photo na remaka ba fie bela ba congolaise soki bazo sala ba photo azo soigner image na ete il faut koyeba ko telema avant muto tia photo na il faut bozala ka ngaza la principe si je t'ai pas dit de mettre mes photos quelque part ne les mets pas parce qu'elles ont pété au plomb parce que moi-même je sais comment je gère mes images. J'essaie de décrypter mes photos, je sais voir ce qui est comment c'est avancé, comment c'est beau, comment c'est comme ça. Moi, je sais le faire. Donc, tu n'as pas le droit de mettre mes photos sur ta page à toi. Toi, tu vas trouver ça beau, mais moi, je ne trouve pas ça beau. Donc, moi, je gère mes images moi-même. Next, note, non. C'est bon, Nachi. Eh bien, au fingo kama kambouana. Ma fingo kama kambouana. Pour yo moko exposer bouzo banayo. Gérez vos images. Ne donnez pas le droit d'auteur aux gens de mettre des photos, vous posez ensemble, tokangi ba photo, tout nga tate, au kamato bandi ko divulguer ba photo nanga. Eh, ba ebiso face wana modèle na chaki mutu na sepela la photo nanga bimabongo. Non, tu n'as pas le droit. Et sachez que vous n'avez pas le droit de divulguer les images des gens tant que tu n'as pas demandé et tu n'as pas montré. Il y a des gens qui ils savent comment ils gèrent leurs images. Il faut savoir gérer vos images. Et en basant kango pe photo, yeba pe côté les ma yeba ba point fort na yo na ba point faible. Otali na nu jipango etelema ki bien. Pantalon we kangi o mujinjite. Nete kangi Olive Lembe mujinji nyoso libanda. C'est comme ça to sali biso pe to koma la biso ba impoli. Congo ba tunyoso ba komi ba impoli. Ba komi ko seka ba zo photo na ba kena ngo partout. Ba zo afficher ngo partout. Pourquoi se faire ridiculiser à ce point? Hein? Qui te dit qu'on met les pantalons blancs et puis ceux qui ba collants? Est-ce que moi, si normal, moi, si Olive Lembe là, quoi, il a 45 ans. Bakola est pembe. Attends, Bakola, car legging. Legging, ce n'est pas des histoires qui sont classe. Pour une femme mature, c'est des histoires, tu vas en sport. À la limite, ici, tu vas au sport. C'est des histoires des enfants, même les enfants immatures. Bané, Maboye, on a dit c'est legging pour ma ligne, les alliés et tout ça. Les leggings, ce n'est pas classe. Une femme mature ne met pas de leggings. Et puis, ma pote, on goûte à Moussoussou, elle a dit legging, voilà, et protéger ma vie. Chikoyo, Lokolo et Katani. Les amis, il faut savoir des choses, non? Allez vous inspirer. Allez sur des sites, des gens qui conseillent. Parce que l'image que tu reflètes, c'est une image beaucoup bien dit. Image, ils ont reflété ça, image à bien dit. Parce qu'ils ont contrôlé, ils ont géré. Au moins, là-bas, si Moussoussou, t'as là, ça, ma belle et awa. Ma belle et awa. Akabati soutien, ma soutien, ils ont la kataboui. Alati. Si comme ma belle ango ebimi ye awa.
Et blouse et kuna boye, on dirait moutalingia kokufa. Les amis, il faut vous connaître. Allez demander. Quand vous allez acheter vos lingeries, tu rentres chez les gens qui vendent dans les magasins, tu leur dis, ils vont te conseiller et tu écoutes. Tout n'est pas portable pour n'importe quelle morphologie. Yoza na ba balcon, aou. Okabati siko ba soutien moko boya ndambu ndambu. Biloko mwe bimi aou. Siko yozo telema. Oza susu à l'est, so comme publicité bato. Oza susu à l'est parce que yo lingi kolanda mode, ozo linga kolanda nzoto na yote. Deba Olive Lembe wana. Olingi kolanda mode, ozo landa nzoto na yote. Il faut qu'on y ait biloko mike mike. Balingerie biso ba mama, il faut qu'on y ait kopona. Il faut qu'on y ait kopona balingerie. Yango na ba soutien eze belé ya ndenge na ndenge. Il faut qu'on y ait que ma belle nanga eza boye, ceux qui na lati boye et kovanda boye. Tout ça, ça doit se savoir. Vous ne pouvez pas seulement Olandika au mona ki muninga sombaki push up. Yoza déjà na push up naturel. Tu ne peux pas aller mettre ça, ça sera le double. Ton cou va rester là-bas loin. Tes trucs ozo kota landa kwa batu. Ma belle mutu koti ya liboso. Ils ont la sensité. Ils ont la sensité. Faut boire makambu. Moi, des fois, je ne sais pas par où commencer. Je dis, je laisse ça, je commence ça. Il y a tellement de dérives. Parce qu'on ne veut pas apprendre. Parce qu'on ne veut pas suivre. Et on se baba soutien na yo. Tuna. Au moins, la mususu. Et ça, quand il y a Congo, et bazanga kozanga ba soutien wana. Soutien ici est comme il est ti a wana kingo. Au moins, il place à kokangela a wana kingo. Yo za munene. Peut-être contour na yo ozuite. Mais il y a des choses à attacher pour contour à soutien et vendre bien. Contour à soutien et vendre bien, il y a des choses qu'on peut rajouter et qui n'a taille na yo sikoyo. Et aux autres sont soutien ko ekenda kaka teke ngana lingaka modèle wana, ngana lingaka push up ou bien ngana lingaka ba oyo soki ba demi Dakar soki ya ndenge tout na bato bateka ba soutien. Ba kotala mabele na yo olakisi ba oyebisa yo oyo te e vendre bien te na bilamba, oyo te boye boye. To yebite il faut ko yokola. On doit apprendre. Apprendre à se demander aux professionnels. Apprendre à se demander aux professionnels. Neti ba Denise Nyankero na ba Olive Lembe, baza déjà basia ba président, il faut baza na ba styliste. Mais ce comme oyo pe oyo soki oyo moi mama mukolo mukonzi ya mampinga pe azalaka na style vestimentaire te. Elle touche ici, elle touche là-bas, elle fait ceci. Tu ne comprends pas. Ah, bimeli biso lelo alati ba robe, lobe alati biso ba jipe, lobe alati biso ba maputa, lobe alati biso ba pantalon, ba jean. Les amis, il faut avoir des stylistes de renommés. On va couper ça yo peps, on va couper ça yo on se valoriser. Yango bomoni ba nedi nyakero. Tema azia na styliste te a yo kakate. Yango ake ko sala masoko, yango ake ko bimisa bibumu. Babiloko nyonso to wana tu peux camoufler. Il y a des histoires qu'on appelle les secrets des femmes. Il y a des histoires qu'on appelle les secrets des femmes. Tu peux modifier et ce n'est plus même basi mususu omona azui gain. Ba gain oyo bazola kisa bango na ba Instagram. Alati sikoyo ozomona penza mutu alati gain. Est-ce que tout le monde doit savoir que yo alati gain? Mais gain na yo poni on eza kolata nango bilamba te. Eza gain ya kolata nango ya kovanda nango na ndako quand si tu veux te torturer. Eza kolata nango bilamba te, tu ozala ndako tu veux te torturer. Et tu mets ça, soi-disant tu vas maigrir, mais tu vas jamais maigrir avec ça. Pour maigrir, il faut bien manger, il faut faire du sport. Contrôle juste ton alimentation, ce n'est pas en se gainant comme ça. On va la passer à la tigre, on a bini pe na fête, à la tisco robe. Si on robe, on va kanya, on va croche nyos, on a modèle à tanda kiango. Mais non, apprenez un peu. Apprenez, s'il vous plaît. Demandez, observez. Vous savez ce qui fait ces femmes congolaises? Les femmes congolaises, elles n'ont pas de l'estime des autres. La plupart des femmes congolaises, elles n'ont pas de l'estime des autres. Quand tu connais quelque chose, quand tu leur dis comme ça, il va les dire, yazo kanisani nyango, yepe kutu, alinga laksanini, ke ya yebi makambunyoso, et ya zala bongai. C'est parce que vous n'avez pas l'estime des autres. C'est parce que vous ne voulez pas apprendre. Et les personnes bornées n'apprennent jamais. Ils ont toujours des critiques, même quand tu veux leur aider, ils ont toujours des critiques. Ça, c'est la spécialité à ma femme congolaise. Les femmes congolaises, elles ne veulent pas apprendre, elles ne veulent pas observer. Ah, t'as bizarre. Au moins, la mutumubimana, t'as drap. Est-ce que tu es obligé de mettre des draps? Tu es obligé à connaître ta griffe? Tu n'es pas obligé. Tu n'es pas obligé. Il y a connaître ta griffe. Surtout si tu n'en as pas le moyen, ça fait de toi une personne ridicule. Tu es ridicule. Et tu ne sais même pas que tu es ridicule. C'est ce qui est encore dégueulasse dans ces histoires.
okamati olati ba Chanel ya lokuta et puis ba Chanel yango eza discrété indiscret olati ba Burberry o ya ba drap olati yango olati. Est-ce que tu es obligé d'être en marque? Tu n'as pas de moyens ni les capacités de suivre. Habille-toi normalement. Tu n'es pas obligé d'être en marque. Tu n'es pas obligé d'acheter du fake. Tu n'es pas obligé, t'es. Mutu moko pe atalaka yo aza te mama na ngai. Mutu moko atalaka yo te na ba marque na yo aza te. Oh là ta H&M, mutu moko kotala yo aza te. C'est dans ta tête, tout se passe là dans ta tête. Personne ne te regarde, personne ne te connaît. Il n'y a personne qui ne fait même pas attention à toi. Par contre, si on a un Nazara, on dit bien que biloko on lata kapo bat sekaka yo. Neti babiso to sekaka bato balata ka bongo. Nga na sekaka bango na kolala na ko sekaka bi o nyonso nini kozanga koyeba. Nga na sekaka bato wana na kopanda na bandi ko seka. Kota no Nazara, kota ta na H&M. Yo ko lata do eloko H&M e bongeli yo pe kitoko. E bongi si yo koleka biloko nyonso. Eloko ya H&M ke olata ba biloko na yo wana ya fake. Ba drap ba Burberry obimi mutu on dirait outi Congo lelo. Ata ba fille ya Congo bazolata lisusu neti bino te. Surtout ba tantine o baza ba tantine bazokende ba 50 ans, ba tantine ya ba 48 ans, ya ba 45 ans mususu balata bien te. Au moins penza en plein hiver alati chemise. Mais là ta pull. Okola ta chemise non na kati o tie pull. Okobela. Hein? Olingi kosala munzele kaka boy ozobima ridicule. Ongalika ba pull wana te zakadeti ya basenzi et pourtant ba pull nde ba pull. Parce que tu ne sais pas voir les belles choses. Pour toi otia na mutu ke folo taka ba biloko wana ya ba Burberry, ba burburi na benga kango burburiki. Olata no ba burburiki na yo et puis après olati ba Chanel na yo, olati ba biloko moko no sense. Ba bijoux moko qui n'existe pas. Prends des parures bébé à la limite. Ozo ke tokozo ba biloko ba Chanel oza na mbongo te ya lokuta. Ok kozo biso ti ba MK ezala nango pe ba biloko dérisoire ya batu nyonso mutu nyonso akosomba ngo ya lokuta nango omamiki. Qu'est-ce que c'est que ça? Ça fait de vous des personnes bizarres. Moi quand je regarde des fois des gens je dis mais est-ce que bato bazo mona makambo bazo est-ce que baza normal? Oh kabati ba biloko moko ba tala ba boucle soki ba biloko. Les amis, ça fait bizarre. Ma boko, ya ba choko, ozomona ba obimi salité. Tu es juste une personne dégueulasse, en fait. Tu te rends même pas compte que c'est ridicule et que tu es vraiment dégueulasse. À ce point. Et tu te rends même pas compte. Ok, pepa, mi soit batozo, loba, pepa, mona yo kaka. Tu es ridicule. Les gens, ils rigolent de toi. Dans ton dos et dit biloko faux okuta bango kuna ba opona biloko faux akabati biloko faux alati. Tu n'es pas obligé d'avoir quelque chose de faux dans ton armoire. Tu peux avoir des histoires simples dans ton armoire et tu es juste réglo. Ozana mbongo kosomba saki ya nini te bambongo bokenda kobimisa wana ya kosomba basaki ya ba Turquie ya ba 300 moto aye nango ya nyongo bokobunda po futa ngo kutu ba problème. Pourquoi tu ne peux pas seulement attendre au sali projet na yo plan na yo que jour na kozwa mbongo na okendo soma peut-être ata sac moko no name mais en cuir il y a bien qui est présentable. On mona basaka ngo bakenda kozola batwa et bimi ba maboko et liami na maboko biloko lokuta. Et puis il y a ba qualité moko très bizarre. Ata ya qualité ya betolo bakaka. OK obimisa 500 €. OK no soma ka sacoche ya lokuta. Maman. Après, bo swadi kuna, bo bundi kuna. Tiens. Et ça, quand on a biso, biso basi. Apprenez à apprendre. Apprenez à apprendre des autres. Aujourd'hui, j'étais allé faire encore les tutos. Ouais, j'ai fait les tutos maquillage avec quelqu'un. Je vois qu'elle a la main. J'apprends. Ça marche, hein? Mais ça fait quand même un bail là, ça commence à être gras.
Hein? Ça fait un bail que je me suis maquillée. Ça fait un peu plusieurs heures que je me suis maquillée. Il faut savoir apprécier des gens qui connaissent des choses. Demandez et bomaramoutouté. Yo peso ba eko tuna yo koko sate. Lobaka vérité. Parce que ma congolais pe obayebaka makambo balinga olakisa te alingi kaka ye moko bamona ye balinga bazala ridicule omona mpe moninga aza kosenga yo kaka gentiment ke oui voilà lakisanga nayebi nanga makambo wana te okomi kotinda ye zobazoba eza kaka boye nayebi nanga te osombaki eloko yango wapi neti ye akosaki kasombaki yango soki kote nini wana akomi kokosa nayebi kutu te eloko eza ya kala nayebi nanga te et pourtant oti kosomba yango lelo lelo. Moi j'ai commencé, j'avais une grande sœur comme ça. Je parle d'elle au passé parce qu'elle n'a dignité. Bande. Yaya wana, na yebise ka makambo ya cure-dent. Na moni na ba cure-dent, voyez les cure-dents en plastique là avec une file dentaire. Je dis, ah, c'est intéressant. Où tu Excusez-moi, on m'avait téléphoné en fait, j'avais rejeté l'appel donc et ça les bongo. Je dois reset mon téléphone. Bon, excusez-moi vraiment. C'était pour vous dire, peuple Oyo, ceux qui a sali article 64 T, ils ont foutu. Parce que ces gens-là, ils sont dans l'opulence. Ces gens-là, ils sont dans l'opulence et ils ne peuvent pas s'arrêter si on ne les arrête pas. Vous comprenez? Donc, peuple, des fois, la mokapo a bengana bato nyonso, ba restructurer ma kambu, moi, discipline ezonga. Parce que batouana bazwaka ba pot de vin. Batouana bazalaka kajolé. Et loko oyo siko ezalaka kitoko na makambo ango. Soki ba faire sautisse bango, ba libanais wana bayaka isusu te. Il faut pas kende siko epa ya mutu oyo asika yeti. Nde loko wana sikoyo ba libanais sikoyo bayaka ba kondima bango lisusu te. Donc ba libanais il faut ba kende sikoyo na bato asika. Boya kalata okuto bengi libanais wana koyamba yo lisusu te botala modèle wana bakomo tala bango neti bazoba ozalaka ministre ba libanais bazai ko banga yo jour balongole ki ministre ba bango lisusu te ba opeso pe lisusu eloko te. Vous comprenez comment est-ce que les choses là se font, comment ça se passe? Ces gens-là ils sont très très méchants. Et ils ne sont pas prêts à arrêter. Et c'est pour ça vous voyez, na ba crime na bango, na ba crime na bango basala ka oyo, ba crime oyo neti ba omo na bango, mwana na yende suppléant na ye, mwana na yende ba simbisa ki mbongo neto monaka oyo ya ba école oyo, comment il s'appelait celui-là? Tipo ya ba école. Comment il s'appelait celui-là? Oyo ya ki mbongo wana, mwana ne pas alaki na kati et tout ça, il travaille en comment on appelle ça? Il travaille en connexion. Donc, ils travaillent avec leurs enfants et avec leurs femmes. Maintenant, comme leurs femmes, ce sont aussi des femmes bizarres. C'est des femmes qui sont dans des commerces de cabello. C'est des femmes qui sont dans des commerces d'autres choses pour prendre. Parce qu'ils ne savent pas faire de l'argent. Tu sais, quand tu gagnes de l'argent sale et que tu ne connais pas un centime, c'est un centime. Tu ne sauras pas quoi faire avec. Yango molibasi ya mikonzi na bino au Congo. Bazaka na ba business moko ya buzoba. Ya ba boutique ou bien basale les business. Ayebi na yete business ni mobile asalaka. Oh na zakala nini? Akenda koteka ba bilamba ke na magasin à vandi pour passer le temps en fait. Parce que l'argent coule à flot. Yango mona bango bazaka na ba commerce moko ya ba bizengisien. Oh ya ba suki, ya ba kabelo, ya ba boye et tout ça là. Okuta ya sana ka boutique moko boye kenda ka Dubai ko so mama ba marchandise, ozo comprendre te mutu normal la ko sala business ya lolenge boye po gagner nini na kati. C'est juste pour s'occuper, en fait. C'est pas pour gagner sa vie. C'est pas pour faire quoi que ce soit. Hein? Bota la bango boyo ka bango ba commerce bazana bango, bazana ngo. Tu ba boutique moko boye, ba kenda ka bazongi ba ke boye, ba sali boye ba ke boye, nde modèle basala ka wana, batu wana. Congolais, so bolingi ba Denis Jacques ba diriger bino.
Ba Congolais boza na Congo na moni bato Lubumbashi boza awa. Article 64 ligne koloba autodétermination d'un peuple. Un peuple doit se prendre en charge. Un peuple doit se prendre en charge. Autodétermination d'un peuple, c'est demander à ce que ce pouvoir-là puisse partir. Pas seulement Chilombo, parce que bato bele baza wana kaka Chilombo akende, soko tuni bango Chilombo akende wapi ba yebite. Mais Chilombo doit partir. D'abord, Kabila doit partir avec tous ces gens, les systèmes. Tous les systèmes, c'est celui-là qu'il faut dénoncer. Ezate yoboye kaka Chilombo akende po bato bele ba yebaki bakaseka yango moni bato bele bazo betela Chilombo maboko. Po na suka, ngakeza na bossa na likambo ngo. Congolais, nazo bituna Congolais. Pourquoi bozongi ka Congo te? Bino ba Congolais ba diaspora. Congolais diaspora pourquoi zozonga ka Congo te? Parce que soki Chilombo ye na bamboka batu, boza batu asoni. Yo zo vanda na mboka batu, zo kende kokumu wa président na yo. Bomoni te keza cohérente. Yo vanda na Bujumbura. Chilombo ye na Bujumbura, ozo kende kobetela Chilombo maboko me ozongi na Congo te. Omoni te koza mutu aliboma. Pourquoi ça mboka bato? So mboka na ezalaka bien. Est-ce que ba Congolais ba bimaka na mboka ke ba ke ineti to mona ka ba chinois so ka bimi na mboka na ye aye awa po aluka vi ba oya ba pauvre batika ba nyongo kuna ba oya ba riche ba yaka na ba université privée ba futi ba mbongo ebele ba ye na ba solve ba ke na ba université minene ba ina ba ke na ba université minene po bazwa mayele po l'état muto atindi bango to parana ye mbongo atindi yo za na Bujumbura zo luka kuna nini na Bujumbura to tuna nanu biro ba Congolais ba Congo fioto. Ba Congo fioto oyo ba Congo fioto. Bozo kende koyokisa batu soni ba Congo fioto ya diaspora fioto. Congo fioto. Okimi nzala na mboka na yo. Okimi insécurité na mboka na yo. Okoma kuna na Bujumbura kuna en tant que réfugié. Siko Chilombo aye boke kuna po bapesa bino combien? Bayoka sango ke Chilombo akendaka kuna na Kenya apesa kambongo. Chilombo akendaka place apesa kambongo de Chilombo akenda bisika bapesa kambongo yango moni ba Congo fioto bakie ko landa bakie ko sala kimusendi Congolais bobeta mabe makasi bobi ko boza bato asoni. Congolais bobeta kamabe makasi boza bato asoni ba Congo fioto. Ba Congo fioto baza bato asoni. Ba kei kuna na balabala batu babandi kolanda beton mukwa ntombolo te Congolais boza kana mwa respect na bino mokoko. Pourquoi bozui kaka bomatika na likolo mutuka mukwa ntombolo za pe na jet privé? Pourquoi zui bino kaka te bozongi bolongwe kuna bokende ko yembela ka mukwa ntombolo matin midi et soir? Bozo kende koyokisa batu soni na bamboka batu wana pe bokozonga te tomonaki ba mususu bakendaka kozela Chilombo kuna balongwe bamboka mibimba awa na bapoto awa poto mutu akufaka nzala azalaka te mutu abetela mutu jalelo azate oye na poto bapesi yo mukanda bana no batangaka gratuit bana no bakenda ba cantine ba mususu kutu ba parents précaires oyo l'état mutu afutela bana na bango ba colonie de vacances l'état mutu apesa bango bambonga ya ba minerval soki ya ba biloko akolia ba fourniture scolaire chaque début de l'année mais mutu wana azo yeba teke abetela ka mundele tu muko antombolo te to benga mu neti na Belgique bango bakwa nani bakwa laken pour roi vanda na laken bakwa laken bobetela ka muko alwake wani ya lwake soki lwake bobetela ka maboko te et pourtant bapesi bino nyonso bapesi bana na bino avenir yo moko bapesi yo soko sala kate ofutaka ndaku bapesa ka mbongo ya gratuit okenda ko se faire soigner gratuit. Est-ce que na poto omoni mutazo betela mutu muko antombolo to muko alaken ou bien muko ya Élysée? Bosi boyoka makambo wana ke batu boko boye ba français boko boye batelemi kuna babandi ko beta muko ya Élysée bosi bomona makambo wana te kongoloza mutu asoni kongoloza mutu atina te oza Congo fioto penda omonika batu moko boye baza kuna bakie ko betela ba nani soki Biden kuna ata soki Biden bakie ko bengela mukwa Maison Blanche mukwa Washington bosi bomona makambo wana. Mais kasi pourquoi bozozonga te na mboka na bino po mboka na bino ebongi fachi betonde le président des présidents pourquoi bozozonga te?
Excusez-moi. Pourquoi? Où sont tes clés? Comment? Pourquoi vous zonga kakate? Excusez-moi. Pourquoi vous zonga kakate bino ba Congo fioto? Ba Congo fioto bazoko yokisa batu soni ba Congo fioto. Bazokende pourquoi bozongi kaka na yete zo biso to zonga tokende ko kumisa yo to letola yo toza awa bomoni mutu nini akiko kumisa ba Biden wana. À part que nous savons biloko na bango ba campagne na bango ba démocrate ba campagne na bango ya ba nani comment on les appelle ba campagne oh maman get bonsoir papa Freddy bino nyonso boye awa bonsoir ba vidéo ngo esali moi nini bilinga. Pourquoi vous okende kaka te bo partager pe ba congolais penza pardon bozaka la ba problème bo partager na comme koko qui ça ba 100 000 vues par mois c'est déjà grand chose. Merci pour les gens les fidèles et tout ça, c'est grâce à vous que les vues là ce n'est pas l'argent. Ce balobi que oui, ezaka ka audience et mati un peu Congola ko mona que oui voilà herbache wana a comme comment 950 000 ce qui combien? Merci maman mukolo ba gitwa la yé. Bon modi soki a comme koko ki sa 95 000 vues par mois ba Congolais ba ka na comme na 95 000 euros. Te bande ko la ezaka ka batu basali ka statistique Voilà, tozo tenir biso tozo kende malembe tozo mata malembe po ya ba Congolais za iloko oyo ya malembe place eza la mbangu Congolais ke na malembe po Congolais ko ya ko ba félicitations ba finga nginga kuna balobi nanga ozo sakana awa po komi na ba vie yango zo mimona ba vie yango ememela ngai lo te bandeko na ngai ça ne me rapporte rien du tout. Ba étoile depuis bochaka ba étoile Facebook a kopesa ngo quand il veut, n'est-ce pas? Il va donner quand il veut. Donc, ce n'est pas pour l'argent qu'on fait des choses comme ça. Au moins, la moutouaké, place Balobi, vous pouvez me soutenir en envoyant des étoiles pour que l'audience et des trucs passent et tout ça. Hein? C'est quoi ça? T'aimes pas? Du tout. Tout penche-toi. C'est trop vide. Toi, tu aimes? Hein? Moi, j'aime pas. Bon, si tu aimes, mais je trouve que c'est trop vide et puis c'est pas pro. Hein. Il fallait que j'amène des gens qui te tressent ici. Penche-toi comme ça. Tourne-toi. C'est qui déjà qui t'a fait ça? N'importe quoi. T'as volé de l'argent. Et puis tu vas te faire ça dans 2 jours. Je vais te taper. Hein. Pas du tout. Dans 2-3 semaines. Ah oui, tu es obligé. Hein. Il n'y a que maman qui peut t'amener des vraies coiffeuses et des choses comme ça. Kange soki mabe. Bisika mbongo pamba na ba mesha bisika pamba. Kange soki mabe na bengile coiffeuse oya yaka ko kanga soki awa ke ko kenda ya jaki coiffeuse na Instagram. Ende kuna. Yeba mingi. Kange soki. Bon, les amis. Pourquoi vous matika na mutu kate bokei kaka mu kwantombolo? Mais mabino me bozo vanda na bamboka batu, boza la mobulu na bamboka batu, bobandi ko kende tina ba autoroute. Congolais boyebi Congolais za mutu asoni ba Congo fioto. Baza batu asoni moko na ntomona te. Président na bino batu nyoso bayebi ke azazo bazoa. Président na bino bayebi ke aza incompétent. Bino bokima mboka na bino, awa ke kuna azwi bino te. Boyebi ke bino nde bozo sala ke Chilombo wana tikala. Soki bobeti mabanga kuna mutu moko osala bino azate. Bosala ka ba garde à vue, Chilombo kokima kokende. Au fur et à mesure bozo betele maboko, Chilombo croit que oui, il fait bien son boulot. Et même vous qui êtes dans la diaspora. Awa kuto o yokoli liberté, au moni quand même ba Bujumbura wana, otali penza ba fuso de muto eza ba so de muto ekokani na ya Kisasa te. Otali ba building eza na simeza na building moko te ekokani na eza na Bujumbura kuna foto lo baka vérité. Congo wana Kisasa wana eza Kisasa te, Kisasa eza salite, Kisasa eza na ba construction te. Et même là eza moi malonga, o eza moi logique eza kaka ya Sozacom. Sozacom ngonga la koma mona ngo mukuse.
Babiloko yo soza omona wawu na Congo. Soko ke na Congo omona ngo miskuse parce que to tamboli to moni. Bino boza bato bo tamboli. Olobo pesa image ya malamu. Boyo kende ko betela muko antombolo boketi na baso de mouton. Botali baso de mouton ore ya Bujumbura. Na baso de mouton o ezana kisa seza kokokana. Mais Congolo za malhonnête, Congolo za zoba Congolo za zoba makasi. Eba koloba na yo boyo koloba yo za orgueilleuse te Congolais bo beta mabe. Toza awa na bapoto awa. Ba futela kabana na biso ba minerval ya ba 3500 soki 3600 par an. Ba futa biso ba location familiale. Ba o ba sala kate. Neti nga nazo sala te parce que j'étais malade, je suis en arrêt maladie. Ba o futa nga mongo. Tokenda ba opito ba senga biso ba fichi te. Est-ce que biso to ganja wa ke mukwa laken? Bosi boyo ki biso to ke o gangela mukwa laken soka leki kutu soka leki. Moi une fois j'étais parti faire mes trucs là-bas. J'ai vu Mathilde dans un côté na Rolex. Na surtout qui quand Nathalie qui na bien Nathalie a sali moi sourire et tout ça à côté na ye. Ba te bele ba mona ki. Ba kangi kaka magasin. Mutu moko ko kipe ba tuwana te. Pourquoi Congolais ont la dignité te? Comme moi, Congolais, bakosomba yo kakana. Bakosombo même pas au rabais. Pour rien, basombi yo pour rien. Mouka tombo la pesi bino combien? Herbo telemina ba autoroute. Bobandi ko ganga. Boyena ba drapeau moko ezangatina. Place ake kuna. Place ndazote kamboka. Bato bazakuna basi bazuye na les. Neti mbwa. Chilombo bazwa chilombwa. Bazwa ena les neti mbwa, bakagame bazwa interroger ye, banani bazwa interroger, bazwa malmener ye, bilo boke ko betele maboko. Quelle image vous êtes en train de donner aux autres? C'est quelle image que vous donnez aux autres? Que vous bilo bozala bilo ba bololé, bozala bilo ba peuple moko, peuple zoba. Ozala kati ya mboka na ote okima nzala. Okenda kotanga teke oke kotala ingeniora, oke kutute oke kaka okei ko luka bisiko zokende ko luka. Eloko pe ozuluka kana bamboka batuto yebite. Eloko pe ozwaka to yebite. Congolais. Ok, na Bujumbura. Est-ce que yo Congolais faut que ndeko boka ngunda na Bujumbura? Soki mboka na yo penze za bien ko kende boka mboka ba Bujumbura wana eza ba mboka o bazana na minere neti bisote? Olongwe pe pa na bino, olongwe pa na bino mutu mobimba bimba kaka e pa na bango akei ko luka eloko nini ayebite, place nini azokenda ayebite, a se retrouver bisika pe ayebite, a s'adapter neti kizengi, azo yebate ko se respecter. Et pourtant biso faut tozo ba leçon. Neti babiso bo neti nga na zoa leçon makasi. Yango bomoni nga na zana kanda, yango bomoni nga na sabotaka makamu nyonso parce que na tambola na moni ba fonctionnement ya bamboka, na moni modèle baninga bazosala bazokende kolamuka, nazomona baninga modèle bazokende kosala. Ozo solo na bato bamboka mususu, bazana bango na ba problème na bango mais ozomona bato wana baza équilibré. Congolais a déséquilibré hein. Congolais a déséquilibré. Oya ko mekaka ko fionto na ye. Ndako yoka ngai. Na kosale la yo lave na koloba na yo onyoso na kolinga. Parce que ce n'est pas correct, ce n'est pas normal. Vous avez fui votre pays. Pas parce que tu étais content de partir visiter les tutomons na kamuto azui année sabbatique. Yo zui année sabbatique ite erozo ki mape ozo kendenzele ya kokata kata. Ya kokata kata omi kuti na Bujumbura, okuti na Bujumbura wana batu baliaka 3 repas il faut toloba na bino. Et kopeso mayele teke winga pena réfléchir makamo chilombo ye kaka boyeboke na kokanga nzela ya bato. Bobandi kosala ba sauvagerie. Un peuple sauvage de ce point moi je n'ai jamais vu. Un peuple aussi léger comme un Congolais je ne sais pas. Donc non. Des fois on se pose des questions. Moi des fois je commence à me regarder. Je me dis c'est pas croyable. Moi j'ai appris avec les Congolais. Tout ce que je vous ai raconté ici, c'est des choses vécues. J'ai vu comment est-ce qu'on maltraite les Congolais. On préfère les chiens. On préfère les chiens qu'un Congolais lambda, un Congolais pauvre. Parce que la plupart des Congolais sont pauvres. Mais les Congolais ne veulent pas admettre. Les Congolais diagnostiquer votre maladie, c'est la pauvreté. La pauvreté mentale. La pauvreté matérielle. C'est ça la maladie que le Congolais souffre. Les Congolais ne s'estiment pas. Les Congolais, ils ont cette maladie de malhonnêteté. Malhonnêteté à Kosakanate. Les Congolais ne sont pas corrects. C'est ça, vous voyez les gens, pour un petit rien, pour un nez d'arachide, Congolais n'a pas de la personnalité. Les Congolais. Et puis la maladie qui tue encore plus fort le Congolais, c'est la méchanceté. Comment vous pouvez être aussi méchant? Tu sais que tu as fui chez toi. Est-ce que vous avez conscient que Toki m'arrête pas la biso?
Peut-être toza conscient que to kimaka, to kanisika to ye. O ye na bamboka bato bois kingunda. O kosi makambo. Bapesi hospitalité. Bapesi yo biloko oyo oza nango droit. Oyo bango basala ba législation na bango, ba droit de ci, droit de ça, droit de ceci et de droit de machin. Mais na mboka na we eloko eza kuna ta. Ba minere bimaka bachaka mbongo nulle part. Batongaka ba école bana te. Batongaka ba hôpitaux te. Basalaka eloko te. Oyebi très bien que mboka na yo bato bazokufa na guerre. Oyo Chilombo azokoka kosilisa te parce que azape na kati ya makambo wana. M23 esi ekotaki nango kuna ya kenda ko benga bango baye. Ye muto aliesi bango baye matama bazui ba force bapesi bango bambongo. Tomoni combien de fois awa Chilombo azali. Ba rebelle bakei bakoti na ville moko boye bapesi bango na mbongo na cargaison ya nini. Bapesi bango na ba cargaison ya biloko boye songolo boye bazui banzui ndela bakei babeti na ba libéré na ba prisonnier bakei to sito monyango lobi na kendaki na life ya frère moko boye na TikTok et komi kuna frère mbatu ba mata bapesa ba nini na bango boye bandeko il faut tozala kana moi lucidité parmi nous il y a des gens des infiltrés bakozala ba Congolais parce que les Congolais quand ils sont pourquoi les Congolais j'ai dit que les Congolais sont des infiltrés les Congolais ils sont des infiltrés par rapport aux avoirs, aux intérêts qui préservent. Il y a certains Congolais, ils veulent assez que la guerre qu'il y a au Congo, là-bas, à l'est de la République, persiste. Pourquoi? Parce que c'est le ONG, là, qui les emploie. Bamoussous, Bazo, ça, la MONUSCO, en tant que ci, en tant que ça. Et ils sont bénéficiaires d'un petit salaire. Alors, ils veulent assez que les MONUSCO ne puissent pas partir. Parce que si MONUSCO accueillit, il y a qu'on se retrouver dans le chômage. Ça, ce sont les infiltrés, il y a nécessiteux. Vous comprenez, baza ba nécessité ba infiltré wana. Et zala ba infiltré mususu baza parmi nous awa. Baza ba toamboka na bisote. Okoyoka bango na masolo, o bazo beta oh moni Chilombo. Azawana. Azaneti mutu moko bo bakoti na boulangerie. Bakoti na boulangerie bapesi maki, bapesi mapa, bapesi fufu, soki pati, soki loko nini, na mungu na mafuta, yesi kwa mélanger. Yango wana bokondana ka yete, yazo mélanger kaka. Yoka réflexion à Congolais, soi-disant Congolais. Ça m'a tué les oreilles. Na mata na zaka likolo. Na fungola ka micro na ngana bandi ko yebisa yo. Okosi ozamu yibi ozalokuta soki bapesi yo mapa modèle ozo expliquer bapesi ba ingrédients no so poisa la mapa ya zaka ka ko mélanger mais okoboya pe ko mélanger olobi mungu oyo ekokoka te ou bien mai oyo eza ebele est-ce qu'on a obligé kaka yoka congolais o ya zaka mutu mo batie na boulangerie bapesi ba ingrédients yes quoi zo pétrir kaka pâte azo mélanger ba biloko azo pétrir pâte na lobi ah bon mais les amis finalité ya makambo ezalaka nini est-ce que biso toliaka mapa toyebaka place boulangerie et toyebaka place nini eyaka comment on appelle ça place ba boulanger basombaka ba nini na bango ba ingrédients toyebi ke place basomba ba ingrédients toyeba ke ba boulanger oya ba poto basomba ba ingrédients na ba Ukraine parce que pour la guerre ba fufu oyo soki ba fromage oyo soki ba farine de fromage eutaka na ba Ukraine nde toyeba ke euta avant guerre à Ukraine est-ce que biso toza koyeba place mfufu ya kosala nango mapa eutaka on n'a jamais su. On a déjà su un jour que oui, Foufou wana et outaka na Ukraine. On n'a jamais su. Et que naba soki ba levure, naba moutarde, biso to kaisa ki moutarde ya Dijon et outaka na Dijon na France. Est-ce que biso to yeba ki ke babiloko wana et outaka na ba Ukraine kuna na ba Russie. To tika ko yeba makambo wana te. Et biso to liaka mapa to yebi pas boulanger o to biso to ke ko somba mapa. To ke na boulangerie soki ya fulani, to ke na boulangerie to sombi mapa. Siko nanya zalaka na finition. Eza boulanger te. Ce qui est lié mapa esa liyo libumpasi. Est-ce que okokende ko luka muto atekela ki bango farine to okende ko teka okende ko luka muto asala ki mapa.
tokende pas boulanger wana balobi mapa na yo eza kitoko te ebelisaki bato epesi bango kolike epesi bango soki maladi nini boulanger wana nde il faut expliquer sikoyo biso toko porter plainte na boulanger tokende ko porter plainte te na muto azosala ba fufu na muto azosala ba sucre na muto azosala ba levure natalaki tonton wana bon ndeli na gangelaki ye na bato bakanisaki naza fou bato bakanisaki naza fou kabina ye kanga inwange siko mbongo bato bazoyiba wana eza kaka bato bapesi ye farine bato bapesi ye mungwa nde bato bazoyiba bambongo tozoyoka 30 millions badetourne koto oyo papa ya Snell akimi na 30 millions mbongo yango nayebi te bako te congolais nayebi nanga te congolais oza na dignité te congolais oza bolole oke penza na mboka mopayo okime pa na yo omoni muto azosala ke bo persister na kati ya baproblème oke koyamba ye ezaka nini yango esalaka bino eza manque ya personnalité manque ya identité manque à koyeba penza eloko nini okimaki na mboka. Pour Congolais, les Congolais s'adaptent dans tout et pour tout. Hein. Même quand il n'a pas compris le système. Congolais, toza na Bujumbura, tozo vivre bien, toza na biso bien. Bino boyebi te ke bakanga kabatu. Et ça na ba Congolais mususu baza na ba prison kuna na ba prison kuna na ba Uganda kuna. Po bakendaki kozwaka mbisi na kati ya lac Albert oyo eza ya biso une grande partie tokolo beza côté na biso bakeka kozwa nini bakanga bango na prison ti lelo bazaka na prison bino bovandi na Bujumbura wana. Attends. Hein? Bino bovandi na Bujumbura wana boyebi te ke ba prisonnier mususu bazaka kuna po bazaka ba pêcheur bakendaki ko pêcher na bango balobi bo traverser mai bakangi bango baze belé bebo. Il y a des choses bêtes, des choses inutiles, des choses qui ne te concernent pas, c'est ce qui va te choquer. Quand tu vois que soutenez-moi avec les étoiles pour que je puisse faire mon contenu, ça te fait rire. Mouto ko seka on a ko bloqué yo parce que c'est comme ça. Soutenez avec les étoiles. Soutenez le bien ngoli sous soutenez avec les étoiles. Hein? C'est un autre soleil. What? C'est un différent. C'est un autre. Tu sens ça comment? Le coup. Hein? Ça va? Hein? Muto seki awa na ko bloquer yo kende ko seka chilombo muto aye propre na mbongo batu ya muyibi mbongo à l'état et tout ça. Les Congolais, vous devez vous ouvrir d'un peu là. Moi je commence à changer, je commence à réfléchir à faire des choses qui vont me rapporter vraiment de l'argent. Vraiment de l'argent. Vraiment de l'argent parce que parler avec les gens, en tout cas parler avec les gens qui ne comprennent pas les histoires, tu viens rigoler. Si tu m'as déjà donné combien? Moi il y a des gens qui me mettent de l'argent sur mon compte hein, pour ton information, toi qui venais rigoler. Il y a des gens qui me mettent de l'argent sur mon compte. Il y a des gens qui m'envoient des Western Union, qui m'envoient des MoneyGram. Et na ola mukaka boy kutu batiela anga mbongo. Ba mbongo ebele, oye ko choquer yo. Si tu veux d'abord pour ton information, toi qui viens rigoler ici, il y a les Congolais qui savent que ce que je fais ici c'est un boulot où je passe mon temps, où je donne mon intelligence, n'est-ce pas? Qui me mettent de l'argent sur mon compte. Na kotanga bango ba kombote po baza ba anonymat. Qu'est-ce que tu veux? Il n'y en avait pas là-bas. Parce que vous avez un problème. Les gens qui vous maltraitent, les gens qui vous volent, ça ne vous choque pas. Quand on dit que mettez les étoiles, oui, je travaille, c'est un travail. Passer mon temps à venir parler. C'est le temps. Le temps, c'est de l'argent. Et d'ailleurs, ça sera, pour votre information, ça sera par abonnement. Si tu ne t'abonnes pas, tu ne viendras pas regarder. Ça sera par abonnement. Ceux qui 5 euros, 4,99 €, 5 € par mois. Ah oui, je vais appeler ça. Sinon, je ne fais pas de live. Parce que je passe mon temps à terminer mon intelligence et mon énergie. Ça sera payant. Pour votre information. Yo, ou tu koseka, ah, on a bloqué yo, kalate. Ah oui, ça sera vraiment payant. Oh, y'a quoi, la te, ou y'a l'abonnement te, à yate. Et ça va, je ne vais rien perdre. C'est de ça qu'il s'agit.
Bonne soirée à vous tous. Bilo bato diaspora ya tinate bato diaspora bazanga sens. Bo kende ko s'enrôler na ba ambassade parce que bozanga dignité. Parce que vous comprenez le système bamboko bozo vandate, vous comprenez le côté, mutozo nyoko sa ba congolais bazo kufa kuna guerre kuna si ngindi kuna bamboka na bino komi ba zone tampon, congolais koko makuna te M23 mutazui relais alobi ke zamboka na ye ezo choqué bunaga na tolobela kango lisusu. Bino ba congolais ya ba congolais diaspora o ba congolais diaspora tout confondu, bato bazanga mayele. Makambo minembo est-ce que si esi là? Esi la tête? Makambo minembo eza wana Tshisekedi alobaki akoabroger eloko wana akoboya yango. Est-ce que si esi la esi la te? Bolobaki on ndenge nini? Bakozo yango ndenge nini? Bakozo yango minembo yango ndenge eza musika. Outre-mer ezalaka wapi? Hein? Guyane ezalaka wapi? Guyane ezalaka France. Est-ce que eza pembeni eza awa na Europe? Guyane eza de l'autre côté. De l'autre côté de l'océan Indien soki côté nini wana. Guyane ezalaka kuna. Mais ezalaka France. Toyebisi bino chilombo apesi mapata longwa kuna mwasi azoba yoso moni bakabi mapata ba avion air Rwanda sakani boyoko yoka ke oui voilà ba pesa bango aéroport ya Goma wana parce que chilombo azaki besoin na carnet d'adresse siko kaka mino bato bovandi na diaspora bozo mona comment est-ce que bamboka msusu fonctionne que zata na minerete eza na eloko te kaka ba aéroport oyo na aéroport okofuta parking na aéroport okosomba biloko na aéroport okolala na ba hotel eza kaka na ba aéroport kuna aéroport secteur aéroport ezomema mbongo eto yebisaka bino bofinga bisoti combien de fois bofinga biso mafinga na bino feza la pe payant hein avant ofinga ngai soko oza na abonnement ofinginga peut-être nako tolérer yo il faut la pe payant hein botiela nga ba cœur tant qu'on y est. Ma fille n'a ngai ekozala payant. Soko lingi ko finga ngai oye au fouti 4 € par mois au fouti. Parce qu'on ne peut pas commencer à faire des légèretés comme ça. Ba étoile, okocha étoile était oye kaka koloba parce que oza ba congolais belé bazala bango ba bololé. Je le dis à haute voix et j'assume ce que je dis. Ba congolais belé bazaka ba bololé. Ils ne comprennent pas les systèmes parce que ils n'ont pas les timings. Ils ne comprennent pas que oui, c'est des temps. Ils ne comprennent pas que c'est de l'énergie parce que les Congolais même est malveillants. Congolais mutu mubimazo ngati kala kana passe. Ozo ebise tala danger za kuna Kongola kolinga kende na danger. Parce que Congolais ont la petitesse d'esprit. Mutu ya Congolais, on dirait cerveau congolais etikala ya makaku, eza ya ba humain te. On dirait kaka carapace ya mutu ya basinini, babenga ngo ni boîte crânienne de ya munene, mais cerveau ezoko ningana kuna na kati. Parce qu'on ne peut pas comprendre yo vandi na bapoto a ozo ke de ko s'enrôler na ambassade. Oyebi très bien que eza babiloko abuzoba. Oyebi très bien que basali recensement te ya bato poto. Oyebi très bien que makambo bozo saleza na nzela te. Ozo ke ndeka ko s'éterniser na kati baninga ba s'éterniser na pouvoir, ne sachant même pas que toi-même oza victime. Victime émotionnelle makambo Congo ezo sala yo pasi. Na ligo ozo ke de ko s'enrôler. Otinda kambongo na Congo. O regrettera soko moni bana bakuluna. O regretta kotali penza bana ba bien et tout ça mboka ngo kisa se zalaka boete oza victime mais tu ne sais pas te reconnaître que tu es victime et moi je dois te dire que tu es victime. Okenda mboka batu obosani na yo soka disese pa na yo mais entre te pa na yo awa bitumbeza kuna entre ta bana na bino bakuluna bana na bino na paka juma bana na bino makamukiri kidi ozo ya oza muto diaspora. Est-ce que depuis au vandi omona ta belge mobimba ke kuna ba belge kaka ba awa ba uti ko bima libanda awa ba belge ba uti ko bima libanda ba bimi libanda pona nini pona carburant emati na combien quelques centimes. Syndicat telema kana ba misala syndicat zo telema azo kende ko réclamer droit à pension ba matisana nou ba pension syndicat zo telema droit aux travailleurs travailler dans toute quiétude travailler dans le respect pas autant et tout ça machin mettre les moyens pour les travailleurs. Tu ne vois pas ça? Ça ne peut pas te réveiller toi idiot que tu es. Ça ne peut pas te réveiller toi que oui voilà il y a des choses qui ne fonctionnent pas. Tu n'as pas à aller acclamer un individu de ce genre. Et en plus de ça, tu fais tes bêtises là que tu as l'habitude de faire chez toi. Tu ramènes ton sale comportement de merde qui n'en vaut pas la peine dans le pays des gens. Et tu es heureux. Tu penses que c'est toi qui as créé quelque chose. Boza ba Congo fiuti. Ba tomoko bizarre. Sans intelligence, sans manière, sans éducation. Ça, c'est un manque d'éducation. Depuis que tu es à Bujumbura là-bas,
Quand ba Museveni bazole kakuna, si omoni ba Ugandais, ba ke kosala makambo wana. Aussi omoni bango ba ke kosala makambo wana. Na parlement balobaki ba ya kotonga banzela na Congo. Ba parlementaire ba telemelaki bango. Ba telemelaki Museveni. Balobi non. Biso toko kende kotonga mboka ba tuté. Et ba expliquer bango nde baza sceptique ebele kutu baza sceptique ba yebi ke oui et ko créer ba problème parce que guerre eza na Congo wana ya ba Museveni na ba Kagame eza ba guerre ya sikoyo te eza ba guerre ya ba kala na ba guerre moko ancestrale. Les gens qui connaissent l'histoire, ils ne sont pas d'accord. Les Ougandais là qui connaissent l'histoire, ils ne sont pas d'accord de voir ce que Museveni est en train de faire parce que Museveni c'est un Rwandais. Et même les Ougandais, ils savent que Museveni c'est un Rwandais. Il est en train de faire son histoire de Imatuti en complicité avec son frère Kagame. Et qu'un jour plus tard, ça risque de leur créer des problèmes. Et ils savent ça, les Ougandais, ils savent ça. Vous les avez vus faire ce genre d'imbécilité dans leur route? Vous les avez vus faire ça? Taba Congolais. Un peuple, un peuple qui n'a pas de cerveau. Un peuple qui n'a pas de cerveau. Pourquoi tu rentres pas avec Chilombo kaka avion yo moko zongi kana kisasa ozongi ke kovanda kuna Chilombo ko kende yo kotika kana Uganda wana orobota bana kaka na Uganda wana kaka na Bujumbura wana ovandi kaka wana Chilombo ko kende yo vandi wana me obetela ke maboko pourquoi zozonga kaka na yete oyebiseka Chilombo futala biso avion afretele biso avion tozonga so bomona ko zongi sabino boza ba bololé tout simplement. Il y a beaucoup de personnes qui vivent dans la diaspora baza ba bololé. Les gens qui acclamaient pour tout et n'importe quoi, qui ne savaient pas que oui, voilà, on ne peut pas être si inconscient. Parce qu'on a des images, on a des exemples qui éveillent les autres. Mais pourquoi vous n'êtes pas réveillés? Parce que vous êtes juste des tarés. Des tarés. Vous avez dit que je vous insulte? Oui, je vous insulte. Bon, bah, tarés. Bonne soirée, les tarés. Oui. Les gens qui vont s'enrôler, ce sont des tarés. Les gens qui acclament pour Chilombo, pour Kabila, pour Moïse Katumbi, pour Fayulu. Bon, moi, Fayulu a pardonné na ye. Fayulu a pardonné na ye. Comme si Fayulu, c'est lui qui doit pardonner. Est-ce que ça makambu yaye a pardonné? Toi, ça makambu à l'État à l'Obelango. Que oui, bato ba yiba ki ba élection, ba zongi si biso sima, Chilombo soki a yiba ki ba élection te. Mais le lopet M23 peut-être azate. Mais le loma makambo Chilombo ki ko kotse biso na Afrique de l'Est ezate ba dégâts au Chilombo sali oyo Chilombo sali eza ba dégâts oyo ya Fayulu un politicien avéré soi-disant un guaka na politique akenda na ye na ba comment la ngoba nini oyo soki ba union comment on appelle ça ba conférence nationale et patati et patata, il vient nous sortir des bêtises de ce genre. Moi j'ai pardonné. Oui, toi tu as pardonné parce que tu es momol. Toi tu as pardonné l'humiliation au Fayulu azwa. Boye bisangana. Humiliation na kati ya église ya Nzambe. Donc, yo penza na Nzambe ngo pe azota la open de kola lobi c'est quoi cette personne? Humiliation yo Fayulu ozwa. Ozwa humiliation koleka batu nyonso. OK penza na église ba poni satana batiki yo. Yo ko pardonner makambo na ba poni penza satana. Satana ba consacrer yo, satana ba pesi na Nzambe, yo ba consacrer yo na diabulu. Yo Simon oya simbelaka Yesu Kristu nini kurusu. Yo Fayulu. Fayulu azaba ba Simon o ba simbelaka Yesu Kristu. Makambo yebi toka ko simba kaka nini okomi ko loba pena batu. Biso toza ba zoba na bino te ba Fayulu oyo. Biso toza ba zoba na bino te. Yo pardonner ba yibi ba élection no yebi ba dégâts combien yo ezakuna na kati, dégâts collatéraux. Combien de fois Chilombo a engagé notre pays? Kagama ya penza na mboka na biso sans que biso to lela ba mort na biso sans que to créer to tonga ba stèle que oui voilà place o bato ba kufaka na massacre o le kala soki na tingi bango oyo place oyo eza eloko to sali pona baboy nanu to tikala ko honorer ba mort na biso te yo falo comme ko yebisa biso yo pardonner mais papa oyo penza yango ba consacrer yo na diabulu yango yo Simon oyo kenda ko zwa ekurusi oyebi mutu na makolote Fayulu Simon bo ba kisana suka comme Simon. Pourquoi vous avez biso ko ambrigade biso ba congolais neti nga na za na lucidité nga na za na nga congolais oya buzoba te ya koya kokota makambo ezanga tina papa moko bo atelemi alembi na ye alingi bacha eka mais papa ko choka te papa yango asi alobi ke bazaba miyibi. Pourquoi ko bebi sa répéter? Pourquoi vous avez ba communicateur te un communicant qui va te dire non ne dis pas ça même quand tu le penses tu dois dire des choses comme ça. C'est Chilombo et sa bande ils doivent passer à la justice. Ils ont fait tuer les juges Yanni. Bana juge Yanni, les lois, ils ont passi. Hein?
mbongo 100 jours eleka biso kabo 15 000 moko bo eleka biso bo mbongo chichichu eleka pafa yulo lobi na biso yo pardonner ba dégâts o bachilo mobasali ba détournement o bachilo mobasali ba désordre o bachilo mobatie kutu na administration o ezaleki ya mabamba e koma penza e komi ko pasuka ici e pasuki nango ici ekela mapata ekela mopepe yo fa yulo zo ko yebisa biso ke oui yo pardonner Congolais penza tététété et ça ba problème en fait c'est des problèmes na mitou. On dirait que les Congolais, le cerveau est développé. Parce que tout ce que nous avons enduré, tout ce qu'on endure jusqu'au jour d'aujourd'hui, il y a encore les femmes violées qui ne sont pas indemnisées. Leurs bourreaux sont en train de se balader au vu aux yeux de tout le monde. Il y a les soldats, les petits soldats, là, les Kadogo, les enfants soldats, ils sont dans l'armée en train de sévir encore plus grave. Il y a des enfants qui devaient être réparés, qui ne sont pas encore réparés. Il y a encore nos enfants qui sont là, pas Kadjouma. Et là, là-bas, nous sommes à la bango, à la baïkon, à bango, bongo. Les lois qui sont sous classe, t'es sûr, il va y avoir 200, 300 à la classe. Ou alors, nous sommes pardonner, mais failli lui pardonner, il faut que ça peut-être yo pose traître. Bon, que nous y ça y est, na lobby. Moi, je suis beaucoup dans la parking, qu'on a na Liège, à lobby, aux traître, parce que on dirait, mais les arts cocatés. Oui, vous savez, moi, j'ai des pardonnés, moi, j'ai des pardonnés. C'est comme toi, à pardonner, wana, à Zodinga comme un sous-président. Donc, il n'y a pas que ça, les dégâts, les modèles, il y a quand même pour pardonner. Il a fallu qu'il faut que tu aies croix. Na mitou ke baza ba pauvre ba kufa. Ba fayulu wane faut que tu aies ba croix. Moi, il y a photo. Bato ba kufa ba tia bango boy croix. Fayulu boche croix. Awa boche croix. Jean-Pierre Bemba boche kutu croix ya kobanda. Awa ti ya boye. Ya koloba kufa. Bango nyoso na bakatumbi wana bazolinga kaka. Acha na palmarès na ye. Kakoma ka président. Bilan malonga nani wana azalaka nango. Azalaka 10 ans gouverneur ya Okatanga de tous les grands Katanga. Ya sala nini papa wana oyo ya Moïse Katumbi oyo. Asala nini et l'autre côté. C'est des gens qui veulent juste monter au pouvoir pour mettre dans leur palmarès que Tokoma ka président, tout simplement. Et pourtant c'est des gens qui sont montés mais ils n'ont rien foutu. Katumbi aza wana exploiter rabatu. Après ça, il y a un contrat de travail dans la société. À travers la banque, il y a un intérimaire. Aussi, il y a un intérim de 2 ans. 2 ans intérim. Hein? Déjà, entreprise na ye ya muke azoko ko sala makambu au nord mettez en clarté. Parce que si vous avez intérimaire, vous avez droit à moussouté. Si vous avez sans contrat, vous avez un contrat indéterminé. Ozo na avantage moussouté. Donc on peut te chasser à tout moment. Maintenant imaginez-vous dans son entreprise il fait ces choses de ça, vous lui donnez maintenant les Congo Katumbi wana. Katumbi osani na Congo. Awa ko sala makambo ya sala kate. Yepe akenda kuna so disant ateka soki biloko nini ateka oyo soki biloko nini readia ye kuna soki ba biloko shinkolobo wana akenda koteka wana et tout ça siko lelo akomi ko envisager akende koteka pe yepe ba or akende koteka pe ba coltan nde wona iloko azo envisager parce que eloko nini Katumbi yena na monité eloko monité kaka kuzala président. Nani Jesus? Nani? Muzitu wana eske Muzitu akofungula munoko na ye wana Muzitu wana. Muzitu. Comment les Muzitu nani? Ngana yebika Muzitu wana koloba afiye penza devant ba Congolais, Muzitu abandi koloba. Bomoni Muzitu modèle comme koloba chi donc bonde président parce que ba Muzitu wana batu babebisa Congo bangwana. Azaki premier ministre le plus longtemps possible. Muzitu wana azaka président. Asala ba dégâts yiba bambongo. Awa kutu bazana ba dossier na bango na ba Serge Kilbla. Ba papa moko azaka député et puis maire ya Waterloo soka azaka député na ebité mais azalaka maire à Waterloo. Ba fait ça sauter pourquoi? Ba Muzitu pe bazana kati ya ba coopération. Ba magouille moko boye ba mafieux. Muzitu mafieux allié na Kabila moi sina tandaka ba silipi kuna na kati ya salle de bain. N'est-ce pas? Balie batondi nanu te. Bango nanu batondi te. Alingi sikwa kende kolia epa muko antombolo. Bango na bakomi kopesa biso ba message ésotérique. Bande ko n'accepter jamais ko vanda na place bato bazo kumisa bandoki wana. Parce que kokoto na mutu okoya ko kanisa baza bien. Soki ka mutu abandi neti nga soko bandi kaka batu wana na bandi déjà ko bunda na yo. Na bandi déjà webse kanga mbino ange kanga ino ange okosi. Pour pesa message wana te po ba faible baza parmi nous. Bota la ba faible diaspora. Neti nga ka Gisèle na bandi kaka boye. Roi kutu. Na toleka wana na laken kutu etala kabiso atate.
toleki wana na palais ya laken etali biso te tokokende na ba autorité tokutana na ba roi wana bazokende batiki bana botiki kaka akei na ye akwambeta tabino te, n'est-ce pas? Mutu moko abetelaka ejalelo aza te, mutu abetelaka mulolo aza te, au contraire batiaka ye kaka misapi na misu, mikolo nyonso bazotumula ye misu na zolo na munoko babi ale kosanza yo bovandi na bapoto awo Macron kutu babeta ye bambata. Macron amema guerre na France te babeta ye bambata pona bakambo oyo azokende ko signaka babiloko ya bapension batotole bambata awa. Mais yo Kongolo vandi awa bazo ko nourrir yo na mboka batu ozo vanda na mboka batu epoza na Bujumbura na Afrique oza na Bujumbura place na oza ta na ba avantage te ozo comprendre kaka te koza na pasi eloko longisa mboka na yo eza pasi ozo comprendre kaka te muko antombolo ayebo yeko sala désordre. Bona ba papa mibimba ba uti bamboka na bango ba France ba wapi ba luwa camion ya nyongo bakenda kolanda muko antombolo bakenda kolanda muko antombolo na Allemagne balanda eti butu muko antombolo bisbo tikanga bokela ngamba walanu na liete ba komito uti kuna muko antombola kenda kuna kutu na ba hotel batu ba futi mbongo te bakiko telebisa telema futa mbongo muko antombola comme ko sala ba compte comme bisa ba mbongo na ba poche pour futa mbongo a hotel mutalolenge wana ndia ko diriger Congo. Aoko Kango. Bozo mona modèle azokende ko brader. Lui veut rester là-bas, il nous prend maintenant sa femme en suppléant. Il nous prend sa femme en remplaçant parce que mon kenga azanga baner te kende ko sila na bango. Comme si ba Congolais baza ba bizengi po bato ngo peto votaka bango te. Ba Congolais ba votaka couple wana te. Po Tshisekedi ba voter yete Tshisekedi siko alembi na pesi suppléant na ye mwasi na ye kende ko tambolaka na ba armée, ko tambolaka na ba sénat, ko tambolaka na ba parlement, ko tambelaka na ba parler de justice, ko tambolaka na ba institution yo sur l'état et pourtant ya la kaka na Tshisekedi basala pe eloko te. Bonne soirée ba biloko mususu pesa akanda parce que batongo bazo comprendre le sens mboka te. Mboka wana ezo senga kaka article 64. Mboka wana ezo senga article révolution d'un peuple. Ce qui la révolte d'un peuple comme on l'a dit ni babengi lisusu. Détermination d'un peuple qui est maltraité. Mais Congolais ne comprend pas qu'il est maltraité parce que les Congolais se contentent de paix. Ce Congolais allié le lot foufou, l'obi allié c'est pas un problème. Parce que vous envisagez, dans 3 jours. Mouto allié qu'à tout le jour 3 repas au moins. Minimum 3 repas. Congolais en a pas problème. Oh, il faut que soigner. On a évité les Congolais. Ceux qui, kakamboka, ceux qui bakosala la révolution, ceux qui bakosala la nini. Il faut que soit Congolais, qu'on continue sa bango na ba cours. Il y a estime de soi. Congolais, vous manquez d'estime de soi. C'est pour ça que vous ne comprenez pas comment je parle. Parce que moi, j'ai beaucoup d'estime pour moi-même. Et j'ai beaucoup de respect à ma personne. C'est pour ça que vous tolérer ma bêtise. Bonne soirée à vous tous.